Ya, na sepele mingi na kolobaka muke pona tina makambo papa Simon Kimbangu nga penza naza kimbangiste nazalaki na famille nzambe makambe na kota kimbangiste pona mona eloko oyo papa Simon Kimbangu asala kati ya bomoi na nga pasteur moko te asala nazala mwana na nga ya mwasi na kombo ya mwidu papa Simon Kimbangu apesanga mwana wana nazwa zemi apesa ngai na date na kobota ayebisanga na mwana oyo aza na kati na libumu na nga aza mwana mwasi me nakenda na biographie na tambola bopito baresultat ebimaki naza na zemi te eza mikobe me pa ya papa Simon Kimbangu kiangani ayebisa ngai mama oza na mwana ya mwasi na libumu na yo ngai nde napesi yo sala la yeti sino tokolatisa mwana makasa mokolo na bota mwana na hôpital ba aide coucheuse bafukama bazongisa lokumu pa papa Simon Kimbangu merci pour si continue so mopaya aye lisusu kati na mokili na kombo ya mama mulime bazalaki ba non kimbangiste nde esika na bandeko tosambela nzambe na bosolo toluka nzambe nini oyo biso toza kosambela pamba te papa Simon Kimbangu kiangani oyo avandi na nkamba ya Yerusalemi ye nde nzambe na biso kati na bayindo toza kolia na ye komela na ye pamba te Bible oyo biso tozali kotanga ezali makomi mindele bakomi na biso me papa Simon Kimbangu alobaki bolanda oyo mindele bazali koloba te bolanda ngai Kimbangu nde bokomona bokonzi ya likolo yango wana ka eloko na yebisi bino boluka bosala recherche bokoyeba Kimbangu azali nani pamba te mpona ngai nayebika Kimbangu azali nzambe mpo oyo asala kati na ngai même prophète moko takoki kosala yango wi bandeko babengaka ye prophète ya solo ndenge boyebeli me ngai nayebi azali nzambe molimo mosantu oyo akela biso kati na mokili oyo donc oyo nazalaki nango ya koyebisa bino mwa moke yango wana po ete tososola toyeba nzambe nini oyo biso tozali kosambela kati na se na ntango merci. Saint Figaro molobeli na bino toyebisaki bino tokoya lisusu na épisode ya sika na émission na biso ya flashback lelo tokolobela à propos ya le prophète Simon Kimbangu, messager Simon Kimbangu. Sans plus retarder, na plateau na biso ya lelo toyambi invité de marque Papa Coach Ngiama. Bonjour Coach Ngiama. Yeah, bonjour Saint Figaro. Bonjour, na sepele leo kama na palin. Ah, sepele donc kitala kaka. Bato zoto na mituna mingi. Lelo na émission na biso toyambi Coach Ngiama akoyebisa biso na mozindo Papa Simon Kimbangu azalaki nani. Papa Coach. Oui papa. Toyoki ke Papa Simon Kimbangu boye azalaki nani? Ba miracle nini asalaki na mboka na biso ya Kongo? Te azalaki te, faut pas tout préciser bien. Azali. Oh OK. Pour nzamba kufa te nzamba azalaka lelo lobi éternellement. Donc azali. Donc on ba Papa Simon Kimbangu azali azanzambe azati lelo ye wana kiangani attache en enveloppe en sala kana kokini. Donc ye wana nzambe. Donc voilà Papa Simon Kimbangu azanzambe et ba miracle asala nyonso oyo akoki kosala. Donc asala ebele omoni biso toza ba congolais. Tozwa grâce moko boye Kimbangu aya pona biso premièrement biso ba congolais en général eza pona ba africain nyonso. Donc voilà mais biso moto mina biso koyeba été un moment même évolution Congo to sa nyonso to sa lelo mo ete. Papa Coach to banda na ebandeli mukie to banda Papa Simon Kimbangu abotamaki ndenge nini abotamaki wapi kokola nazalaki ndenge nini? Histoire Kimbangu ezalaka un peu compliqué parce que aza tellement aza moins mystique aza moins genre nenga mona moi histoire na ye parce que ce qu'on na bandundu bata bandundu ba Kimbangu uta bandundu mara ba preuve ezana Kimbangu moko bima kuna botama kuna sala pe ba miracle donc ba Kimbangu uta kuna avant ya ba Congo mais ce qui est vrai et au ngana yebi 1600 et quelques comme ça maman qui me pavita déjà maintenant on s'appelle comme Papa Simon Kimbangu maman qui me pavita azalaka jeune fille mo na âge de 12 ans akufaka tala akufi place akendaka Papa Simon Kimbangu azongisa na mukili azonga pona koya ko sakola ke
Kimbangu akoyaka na mokili. Donc abotama lisusu mama Kimpavita akufaka et puis abotami lisusu. Tanga bandi akomi na ba âge mo élevé abandi osa musala nzambe anda kosakolaka na kombo moko. Ke bolinga te nzamba abotama na poso moyindo na kombo Kimbangu. Andalo bateke nzamba prophète akobotama non andalo ba nzambe akobotama na poso moyindo na kombo Kimbangu wana na mbanza Kongo na Angola. Et puis na batana soki mwana kufi to mutakufi banda ko belela nde kombo wana ya Kimbangu pese kuisaye. Donc tant muta oseko na kombo ya pamba yemo na na yete sekazadie. Donc voilà. Donc et puis ko koma na mama moko mama Kimpavita bakangaka ye na mobali ne na mwana bachakoni ba portugais batindaka bangole monika mundele tanga sala mabe atindaka ndeko no mwindi ye mutabo magata pesi mundu kite ye azara no yo sala ebo ba portugais batindaka bangole bakanga mama Kimpavita pona batana noir ozana tan ote yati ozana tan o sima bible te ote ya oloba makambo nzambe bona tan na ba catholique ne ba coloniser ba samba makambo lo waye ba pekisaka ye ayoki te et puis bayaka ko influencer abalusa maloba o yazolo ba nzambe abota na poso moyindo na kombo ya Kimbangu abana azalo na kana bango ya koloba ya kosala l'évangile o bango bayaka na ba portugais ya boyaki tel mezeli ka nzambe andima ba bomaye et puis ba bomaye batumbaye to ba tumbaye mwana na mokongo na ye apumbwa akoma pigeon apemba kenda nde Kimbangu oyo aya kokwea na nkamba ye wana donc Kimbangu auta donc na sorte musuto koloba spirituellement papa Simon Kimbangu aza mwana ya mama Kimpavita spirituellement donc aya Kimbangu abima na nkamba c'était na 1887 si je ne me trompe pas abima wana tango loba Kimbangu mama ne kingandi papa ne kingandi eza ba papa kaka physique Kimbangu abota eti donc mama kuyela zwa mwana na zamba yoka mwana olela na zamba et puis a récupérer mwana atuna moka mobimba mwana nani kolo mwana mona lati donc na bolandi na bokebi biso na monete papa Simon Kimbangu abota maka lokola mwana mosu te abota mabongo te nzamba abota mabongo te soto totali même mbota ma ya Jésus Ange Gabriel a apesi message maman Marie bandizemi tout ça banini tangu akenda kobota place abotela nzamba lingate Joseph amona bazala na mobali na ye mais alingate mobala mona pourquoi poza secret ya nzambe donc Marie akokai kobota ndenge basi nyonso babota tina akata muto la Jésus na akata poto mona mwana nyonso tonto bota maka akata mutolu sala boy so ya Marie nani akataka est-ce que Joseph tanga yaka akuti déjà maraboti amona makila ok moi sabota amona signe la sake marabotaki non donc c'est-à-dire amona mwana veut dire nzambe a faire déplacer Joseph à la lisi Marie même Marie et mon sauva sans vieux tout ni obota ndeni a éviter à la lisi Marie pongi ale mwisi zebi abimisi mwana pembeni même quand mutamona be aolobani aloba pete donc voilà ils ont un ministère ba ministère ya nzambe nzamba eli ndenge nini ye mo asala ba makambo na ekwa donc Kimbangu pe babota ete adimaka bongo na mukili donc voilà bande ko batali émission na biso ya flashback sous-titre na biso zali Simon Kimbangu Dieu le Saint-Esprit na bolande nyusi nazo na papa coach lelo papa Simon Kimbangu abota maka lokola mwana nyuso tote tokene na kokola na ye bandaki ndenge nini papa Simon Kimbangu abani kokola ba miracle kokanga ye ezalaki ndenge nini papa bon tant papa Simon Kimbangu azokola déjà pe ana ko saba miracle tanga za mwana moke ba Rosalem susu ba osakana ba ninga boy ndeza la bana bolokoti ba bandika bino ozimo bolokoti ba ndika oya bien yazuya epola mais so azunyo se pola ateti nyonso ya kopola akomisa mo ya malamu koleka oya bino secret tout ça ba masa ba olia ba memisa mo na mboka sko bango mona me okande to ba mona ozanga ndokite ba makambo ande ko loba na oya zo sala donc ba mona ka ke no mwana moko azolo ba ke no avant mokileza la ngana salaka avant boyinga na salaka eloko boya yo mwana ozala loka ndoki moko bo
même auto benga maman na yemo ando comprendre te mais maman kulutu ne oya lingaka mingi yende akoma komona mwana moi ba réalité puis kimbango ayebisaka maman na ye j'ai oublié encore le nom ayebisaka ye o azala lo maman na ye ayebisaka ye yo lo ndima ngati makambo nga na osala yo omona ngo tumta osala a omona ngo eza maman kulutu je me souviens que na fête moko bona mboka maman moboko le wa boko voilà yo auto benga maman na ya botai je me souviens que na fête mona mboka bazo songa na maman kulutu na ye bazo songa bakomi na zamba baza na zamba bazoyela nzela na zamba eza boye nzela eza boye bauti feti quelque part bazoya na mboka na bango parceke na kati ya zamba eza na vale moko monene ezalaka kuna bon mama kulutu nena pa ayeba ye te ayebi te mais papa Simon Kimbangu amoni ke na kati kuna eza na bandeko na ye banoir bakanga bango na ndenge ya molimo il faut ke libere bango parce que aoluka manière nini ya kokima mama kulutu na ye mais aomona mystique akosa libumu place libumu na sala toilette mama kulutu akota zamba sala toilette tanga koti zamba akiti tina kati ya valeur donc libulu moko donc sokoto bimate eza pena lubuwa ko to benga lubuwa kupenza na se na bakongo bakonto na bango na kamba kuna parce que moi qui m'a akoti zamba akomi na valeur na adimiti na se yemo na molimo mona ke bakanga batu na ndenga molimo faki nda libéré ba Moscou mère place atikala ki mona banda kota ki asala mo toilette mais aumel boindeni senga nini ala na mwana na zamba ko banga ti mwana batu mwana ndeko na nga soki na oloba nini akota boye mwana za ta pusa na boye akuti vale mo nena tala boye kimangu na kati mère andolela nana okomi kuna ndenge nini yebo na yeke mwana kwei akende kosala toilette sakwei abandi kolela mwana bato na osani amona ta eloko yo osala te po obenda ye l'État azoko se lamenter abima na nzela azolela mwana bato na osala nini bu atala ko Kimbangu ye yo bimi ndenge nini abino na bimi abi ezana bato bazali kuna bakanga ba ngana uti ko libérer milimo na bango kuna donc mère na le roi déjà ko ye a comprendre que mwana aza différent na bana nyonso tozana bango on est retrouvant quand même normal. Donc voilà, Kimbangu asala ba miracle ya ebele na bomwana na ye tout ça ba nini. Tangu aye kokola abali maman Mwilu. En réalité maman Mwilu aza mokola Kimbangu ya 9 ans. To kata mo moke wana papa. Nazo ka mo sima moke. Tangu bali ko sa ba miracle wana na vale ko bimisa batu. Si na ba recherche onga na sali na yebi ke azalaki na kombo ya Kimbangu mais ba papa ba boko na yeba na kombo ya Kimbangu te en plus kombo ya Simon iwutaki wapi bandaki ndenge ni pa benga ye Simon Kimbangu ouais olobelo omo eza très important famille wana eza na famille Kimbangu te même ba kombo papa Simon Kimbangu pesa bana na famille eza te eza ba kombo moko eza ba signification elobi ebele ye eza kombo oyo nzambe a inspiré ki famille ba pese kombo Kimbangu. Pourquoi? Déjà ne bandende de maman Kimpavita abande ko sakola na kombo Kimbangu. Nzambe akota na kombo Kimbangu. Donc kombo wana les inspirations nzambe a une vision oyo apesa ki maman Kimpavita pour na ko sakola et puis inspiration qui était na famille on attend ba yambi Kimbangu. Donc baza na famille on a te mais sorry et inspiration nzambe ndeka côté pa na bango ke non bopesa mwana kombo Kimbangu. Donc voilà et puis kombo ya Simon eza tanga zui baptême nde bapesa kombo ya Simon tanga zui baptême na protestant pour maman bana ok l'église kuna tanga tant tous la ba mike osali no choix na yote bazo mema déjà na banzela wana tout ça bani place nde azwaki kombo ya Simon. Donc voilà bon na bolandi wana no sona monite tango akoli na ba maman ko l'église protestante akoli wana azikombo ya Simon le bandaki ndenge nini abemisa église oya yele otoyebi lelo comme kimbangiste. Oui, tangu akoli et comme ina tamo boye abanda ministère ya Nzambe mais avant banda ministère ya Nzambe ils allaient que faut azala déjà responsable il faut azala mutu wa accompagner. En réalité maman Mwilu pas la mutu te maman Mwilu ayaki kaka pour accompagner mission ya papa Simon Kimbangu.
pour ça tali âge ya maman Mwilu na âge ya papa Simon Kimbangu maman Mwilu ekala 9 ans maman Mwilu mukolo ya papa Simon Kimbangu ya 9 ans na soko tshena ndenga famille o bayamba likamba papa Simon Kimbangu maman Mwilu azalaki mwasi ya Noko alors mwasi ya Noko papa ya maman Simon Kimbangu ya papa Simon Kimbangu plutôt donc azalaki mwasi ya Noko ala mwasi na etalai kaka na okolo na famille oyo Noko mona benga pe Noko mwasi na ye tangu Noko akufi Noko ye moko alobi ke Noki Kimbangu fazwa mwasi na nga or ezalai plein nzambe maman Mwilu la réalité pas ya maman Mwilu azala ne pe mutu na Noko babota kate na Noko babota mwana moko ya mwasi babota mwana moko ya mwasi tangu papa Simon Kimbangu azuye azwa na mwana moko ya mwasi alors basali c'est bayete na lukelo komona ezaka sona tana na kaina meza donc bon eza histoire momoni souvent na même na Bible balobela ba cité balobela mingi bali donc voilà yango wana mais moi nazali azali koni sotali même bana ba papa jangenda mingi balobela mibali balobela batanga pina ba cité donc nenza masala makamuna alors tant basali mariage après mariage aye ezaleka accompagner papa Simon Kimbangu na ministère na ye na eloko wana pour maman Mwilu ya roi ange azala ne pe mutu te ba bando mona ke mutu bon tangu papa Simon Kimbangu alobi na obotama pour la deuxième fois en 1918 tangu abani kobota bana mais bana wana abota bango pe na ndenge moko ba mystique kaka ezala te ke maman Mwilu azuize boke na ba Kongo botuna na mona ze maman Mwilu na ze Kambezati ba Kongoeza maman Mwilu ti abota mwana liboso c'est que hôpital ezali mwana liboso tango azali na mobali na yana Noko papa Simon Kimbangu hôpital eza oya abota mwana wana ba mona zemi ba ndenge vimba siko bana misuso oya abota papa Simon Kimbangu zemi ezala donc tout na malamu to ko la papa bota makalo ko la moto no se tout bana pe misata mi bana bota si baza banzambe bana ngozala ka iye moko papa toko to no mukima bana ngo eza ndenge nini eza la divinité eza système ngo donc papa nzambe mwana molimo santo yango wana papa Simon Kimbangu na expliquer oko papa Simon Kimbangu aya lokola Saint-Esprit tant lo baka Saint-Esprit lokola to Saint-Esprit aza Saint-Esprit son abi lokola na sens que pour mutu ameka mpe ko comprendre na sens que Jésus tangu asakola ke osenga tata tinda mosongi molimo santo papa Simon Kimbangu aya donc Jésus on va dire annoncer molimo santo na c'est Simon Kimbangu batu baye barate nga na yoka emoboe batu balobaka nzamba zala mutu te mais Jésus bolobaka aza nzamba zana aza mutu nzamba zala esprit Abraham amona ka nzambe nzamba zala esprit soit likolo soit kitina se azala ka mutu alata nzoto preuve que soto kei ne bandela mukila ba faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance donc dès to vandi beto na image et ressemblance ya nzambe sko bolo banzamba amutu tende Jésus bondima facilement que azanzambe mais Kimbangu poisaka mutu pe bondima ti fallait ne Saint-Esprit ko bakansaka boy moko la Pentecôte ya monde kitaka c'est faux ya moko la Pentecôte kitaka mais bo kitaka en esprit mais Jésus loba abi na bonzo to pe na molimo non c'est dans la tata atila no mosongi molimo santo akozala nabino so mabike non maître Jimmy Seigneur ozana bino na bonzoto akoumela kati na bino ndeko bisko na molimo donc voilà lobi balé akozala na bino pe akodemere kati na bino donc ozana bino na bonzoto c'est que bolia na ye bo vanda na ye bo bunda bo sakana akokola ozala na bino parce na molimo akoumela kati no c'est que soka changer enveloppe akaboli nzoto na molimo na etika la kati na biso inspiration banini tout ça mambebele donc voilà papa Simon Kimbangu ya bongo état que le Dieu le Saint-Esprit sikoyo yenzamba botamate abima na mokili toi tu crois que avo botabana asangisa nzoto na mwasi yena mama mulu batiko sangisa nzoto ta ezaleka kaka mutu mwazo ko accompagner abeta ngonga batu baya ka église sala mwa misala moko boesenga mwasa sala zo sala na ye mais osangisa nzoto never batika ko bota te bana wana ezala papa Simon Kimbangu ye moko ayebaka ke un jour makambo na osala
ndela otelemelanga alors so na bundi babundisi nzoto oyo na mibombi te makambo yango ekokisama te po mission eyaki fois tonga abâtir église fois libérer peuple noir Afrique tout entière fois ça makambo nyonso osala wana il faut ayeba ndenge nini ya kochanger enveloppe po ebeke ndela obundisa nzoto so nzoto ekufi eza mabe yango wana aboya même kolakisa badisciple na ye ke bayebaka diangenda seigneur bayebaka te po azala na mwana moke bakangi papa na ye diangenda azala na 3 ans papa diangenda azala na 3 ans soki bato bakomprene ke papa diangenda oyo ezaka kimbangu seke bango babundisa pe donc mission ya papa Simon Kimbangu na se ezala échoué donc soki aréussira mission wana eza parce que a changé enveloppe ami bombi bato bayeba te to bato monaka mwana papa Simon Kimbangu aya bana papa Simon Kimbangu nzoka ye moko a se diviser lisusu donc ye moko Dieu le Saint-Esprit a se diviser Dieu le Père abimi Dieu le Fils abimi Dieu le Saint-Esprit abimi bana ono bana na ye moko kaka a se diviser deux années ba kovanga maman Mwilu boye ayi se Mwilu soki ane oyo kokike Dieu le Père abima ayi se dimali banda zo mwana maman Mwilu abimika aboye pour a récupérer moi na mboka ba sutuka ka maman Mwilu amabokola mwana moko boye place azwa zenu yebani te place a vie libumwa kenda osoki hôpital ezalaka te bokende na ba Congo mobimba botuna donc voilà bandeko batali Saint-Figaro molobeli na bino papa coach alobi bana misato wana ya papa Simon Kimbangu babotama lokola biso bato tobotama te papa botama te bana pe babotama te so bana wana bazali pa yebisanga na bazali papa Kisolokele papa Dialungana papa Diangenda ba rôle na bango misato wana na lingomba église ezalaka nini Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit et que wana na ndenga molimo na ndenga musuni to na mona ba père spirituel de l'église mais na bango misato na ba comprendra que o ya Dieu le Père ye aza Dieu le Fils ye ezata na ye mwana suka aza Dieu le Saint-Esprit yende tata na biso donc il faut que yenda soit privilège ya bâtir église ya osaloka liboso ya bandeko na ye mais azalaki mwana suka papa na moi motuna moke papa ndenge lobi le Père et le Fils et le Saint-Esprit ezali on a bansé baza banzambe par rapport à histoire te ezate que non ndenge ba enseigner biso tout ça enseignement non ezate que ndenge nzamba sala mokili na ye ndenge nzamba sala makambu na ye omoni doute o bat bachaka ezala normal même Jésus bi bat bandima yete Kimbangu ay bat bandima yete bon papa Diangenda bat bandima ndeli ba finga un magicien ba finga e ba mabele mais lelo comme souvent on peut se ba raison papa Diangenda kutu sorry oh papa Diangenda kutu o boy ba mo pese mo ba raison mais en réalité baza banzambe vrai Dieu nzambe oto luka ko nzamba mona bango wana bazala déjà na Congo obi elo mo papa Diangenda période mo loba avant Afdel guerre contre Afdel papa Diangenda je nous sois lobby aibisi papa Dialungana parce que a révéler batu eloko moko boye o batu ba yeba kate na Bible pe bo luka ngo ezati faut sala kaka en contact na Saint-Esprit pour yeba ke basala mutu ndenge nini nani alobaka ke to sala mutu po bakoma balobaka Dieu le Père Dieu le Fils Dieu le Saint-Esprit c'est ça que belé Dieu le Père Dieu le Fils Dieu le Saint-Esprit parce que autant où mokonda lobaka abi faisons l'homme donc to ça biso bisa to abi na moni to sala mutu asala siko na mutu asala na ibloka biso vraiment yende to planter na jardin d'Éden donc ce que mutu alobaka ezana ce que papa Diangenda révéler biso ngona malobo na lobana yo c'est-à-dire papa Diangenda alinga komona makila ya Afdel te yena papa Kisolokele avant déjà ba 90 aibisa alobango boyi soba bokina ratelki bosali ba image ya centre d'accueil au monde alobango clairement bi papa Dialungana biso to komona makila te yo mto senga to sala mutu na elingi na biso to okende yo tikala komona makila na yo po yo nde makila tanaka c'est-à-dire papa Dialungana c'est Jésus-Christ yemta tin asenga ni basala ni mutu yenda lobaka te to sala mutu
wana mukabila no menacé te guerre eza te sima mikolo papa dernier ndakufi na ye akaboli nzoto na molimo sima mikolo kana même moi je pense papa dialunga papa kisoloke le pe alandi akufi na ye akaboli nzoto na molimo papa dialunga na tika donc malobo papa dernier ndalobaka yango kokisa yende mutamona afdel ndenge kota ne makile tanga parce que yenga mesana otangisa makila makila ne tanga pona masumu na biso donc Jésus obosambelaka na Bible tanga mataka azonga suna muki ye ona kimbango abota oloba kimbango papa diangina mwana na ye et papa dialunga na plutôt donc mwana na ye Jésus otanga na Bible Jésus na bino obapesa kombo Jésus obiso zoyeke Jésus te zoyeke Yesu vrai nom Yesu Christ. Voilà, vrai nom. Il y a vrai nom Jésus à moi. Parce que mon élève, tant qu'on traduit la Bible, c'est un occidentaux, ba modifier, non, il y a un personnage, n'a pas lié. Il y a un moment, sauter l'alphabet grec, lettre J existera. Est-ce que comment Jésus ou ta, posant au bachak au chat. Chance va comme belle, lié dans un personnage. Moi, il faut comprendre des athées. Ils sont pas belé oyo. Na Bible so, na tout na pasteur monde pasteur mon na tout na jour sous. Jardin de Déden a expliqué nga ils en Asie. Et ça bêtise. Faute na été, na pesa ile faute té, na epse luka oyeba. Kota na chambre bondela nzamba lobela o jardin de Déden za Congo. Eza na Congo, eza pe na place où ezalaka. Eza na kati ya Congo. Soro landi ba critère nyonso o balobela na kati ya jardin de Déden o retrouvango na kati ya Congo. Donc ekoki kosala na Aziti. So jardin de Déden eza na Congo. C'est que Adana Eva basala na ba Congolais. Mutali boso basala na Congo basa ba Congolais. Donc voilà. Bandeko balandi ya flashback. Titre na biso ya Simon Kimbangu via le Saint-Esprit. Maloba tuzali koloba na kati ya émission na biso ezali ba point oyo ezali ya solo according ya papa coach papa Simon Kimbangu Nzambe ba na misatu bazaba Dieu le Père, le Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. To tindio ti o changer kana yo ke na gauche to na droite. Ngana za chrétienne église chrétienne yaza na ye na kati ya kimbangiste. Avi na ye avi na ngai faut pas tout changer soka trouvango eza normal. Ko changer eza normal. Batu ba yoka eza vérité. Ngana oloba avec force. Nedma na oloba. Bato bazo yoka biso. Ba kende pe otuna ba nzambe na bango. Bo mutu na mutu akota na chambre bondelaka. Biso tozala na mwa problème ki ya otuna nzambe likambo tozala ka makasi na osenga nzambe libala. Nzambe voyage, nzambe mutuka. Mais pona koyeba source ya nzambe. Tolinga koyeba te. Oh so botuni nzambe nzamba olobela yo mais kimbangu yo wana ka ngam tobelela ngana kimbangu olobela yo. Et ça simple. Donc bato ba yoka, basa ba recherche spirituelle pour ba changer camp. Parce que place ba belela Yesu Jésus. C'est faux nom. Et ça vrai nom ya Jésus te ya momo lelo chasser. Au nom de Jésus, démon qui était et pombo na yete. Ba belela Yesu Christ. Vrai nom ya Jésus, et ça Yesu Christ. Batiga oh non au nom de Jésus. Ba Jésus ni ba Jésus pas belé. Papa coach tolandio malamu. Bon, il se no moké. Toyeba pasi ya papa Simon Kimbangu parcours na ewana tango balandi ko nyokola ye ko beta ye fimbu ko kina ba kasho ezalaki ndenge nini. Bon, histoire ya papa Simon Kimbangu parcours na ye eza tellement vaste et puis on a reçu un miracle à place morte. Mais to meka pe ko sangisa parce que ya la dit ba o kange awa mais bon on a bon makunda pe bakanga ki soit sali prison. Et on a prison on a bon on a prison na place papa Simon Kimbangu na sala la prison. Soki e komi date oyo ye abimaka ata bozwi ba soldat ba uta Amérique otomona na ba film bango nde ba sukisi oche bango wana ba okengela ba prisonnier ba sa actuel soki komi la date wana ba tous les mbila na ba ola la poni tous les prisonniers ba obima te mire bukani ba bimi chaque année banda série wana tilelo ata ba tongi na prison grand papa Simon
na boma ezalaka bongo kuna so prisonnier so bakangi okoti prison nyonso alukaka yeba date yango ezala date nini po bima free ezala mbila ata ozalaki boye ata kutomeli biloko makasi obi na olala te obligatoire bokolala epuis mire ekebukana prisonnier obuka te mire yango moko ekebukana baprisonnier babimi parce que ya bimaka bongo so chaque année date wana so ekoki bato bani okomaka te soko ti prison kuna na boma nyonso ozela date wana donc ozomona entre temps na lutendele to bakanga ye bazwa papa Simon Kimbangu batie na tono donc bakanga ye na kini bayene na lutendele batie na tono batie acide déjà so batie acide okufi acide makasi basude siko tono bazwi siko chaîne na minene so bakangi na tono koto oyo basali su beton mo ya munene ya kilo balingi chaîne koto oyo batomboli yango nayebi so batombola yango na green to na helikoso na nini bake kobwaka na tourbillon place mai ezotourne boye ezala déjà mozindo makasi babwaki to babwaki beton ekiti na se ebendi tono edindi so bato baloba papa Simon Kimbangu akufa te wana déjà liwa te so abima ndeni soki asekwa te bato baloba asekwa te so wana eza liwa to batie obongo abomi yo mais abimi eza da kosekwa po bato bakanisaka à chaque fois nzambe so ayina mokili fasalaka ndenge moko lokola na ta Jésus nzambe achanzaka na ye baformule bato bakanisa fala Kimbangu asebaka nde Jésus mataka te Jésus mataka nsima botami mpe lisusu ndenge tomona Elia Mati na likolo mata bongo te foso mobotama Elia Mati azonga Jean Baptiste Jésus petanga mata azonga papa dia lungana Kimbangu akotel lisusu ye wana papa dia lungana tozalani awa ye wana kaka alors to batia Kimbangu na tono événement sur le cas na samba ina batia na tono ba éviter Kimbangu so abenga veli ba nyama nyonso ba mbisi nyonso ya mai esi bango bino boza bekela munanga ye waye na kata mai sko wana ausolo ba mbisi na mai na mais yaza mokeli na bango sko yaza na kata mai déjà tono yango ye na kati abimi déjà na kata tono wana sali meeting na kata mai sikoyo ba mbisi batobola tono po acide ebima papa Simon Kimbangu lokola zali nzambe esi amibimaki mais c'est na posa ya tono ne kozala na acide na kati te fo ebima bambisi nde batobola tono po acide o batie na kati ebima parce que papa Simon Kimbangu a recommandé bambisi bino boza bikela muna ngai tono oyo na chaîne oyo bobomba yango bokopesa ngo ti mukolo bomona mwana nga dia ngenda ko ya place oyo nde bokobimisa bokopesa ye tala siko na 1921 pas dia ngenda za na 3 ans bambisi pe bazwi tono babombi yango na tono na chaîne bagarda ngo très bien na samal ay papa Simon Kimbangu abimi siko basoda afabima basoda oyo bato oyo babwakaki ye wana et puis bazali na basoda banoir bazalaki bakongolo bazalaki to bamoni ke papa Simon Kimbangu adindi tono edindi akufi bango mpona bango balongi akufi batelemi moke bamoni mpena mai nie babia tolongi ye masasi tobetaki esimba te me oyo mpena tolongi ye abima te mpona bango nde bakangaki ye na kati ya tono bakangi na molimo oyo bande kosala kati na ye nzoka nzambe bakangaka ye te parceke ntango bandi komata bakei na bango eza na soda moko esprit na ndo boya kaka to babiloko asali oyo tokoki ete kana eloko ndakufa ya tikala ye mwa nsima atala boye atémoigné à sodango nayebi te soki akufa atémoigné makambo oyo amonaka ye moto amona sikoyo étoile euta likolo étoile wana se baange étoile euta likolo amona sikoyo ti na tourbillon wana tu edindi ntango edindi siko makambo oyo eleka na sa mai ayebi te siko amona oka flou renga na okende te nga fona tala siko nde histoire eleka na sa mai yango makambo na oyebisa yo epuis ntango siko papa Simon Kimbangu abimi abima na nguya mosusu azongela mai te na nzoto asidi te na nzoto bilamba abima nango pembe abima na nguya mosusu siko ye ntango amoni abeleli baninga boya bimi
que l'état va aux hommes papa Simon Kimbangu ando qui est là Braza ando tambo siko na mai atambo na mai bango ba obeta masasi ezo été ya ok na mai ndemu to tambo na mabele atambo na très à l'aise akoma pena type de pena Braza même missionnaire le roi ezala kuna te missionnaire alaki akende Lubumbashi pour anga kena wa ko na kimine bon c'est akene mais le roi ezala ki akufa pour la biso yanga balukaki azongi lisusu envers bango parce qu'on a nguya na zala na motanga ozonga mabanga epanzani etikile nzela aniati lokolo etikali apprenti na libanga pour des générations balekaka bamonaka et puis tanga koti na se ya mabanga asali le roi moko pema ya na place mo ezala roi mbetu apemaka wana mabanga so so ba lukaye ba mona ete ba luki ba mona te leta ka kiba kota tamso koti mabanga ba kiba kota mususu ba luki ba mona ete ne ko bima abimaki tango abimi leta ba monie ba ekokanga eta ba yokange ayo enzala akoti le bona mai admisi poisson esi balamba oh ozoyoka viana misiki nzambe a prêtre kasi Jésus abimisa pe poisson tatumba na mabanga ti tango déjà akufi assez puis ba Pierre ba Monique a espoir elle sous te prêtre accueilli bazonga ba pêche mais on benga bon petits enfants venir manger ça na Jésus bayoka na voix melonga non mona mutu mususu mais bayoka na voix prêtre ka ça soit ba miss na mai sali ba miracle na ya tumbi abengi ba moboya bodame so papa Simon Kimbangu so tumbate yazwa yakokalinga déjà akoti lo bona poche na mai mbisi yakokalinga kutu do mbisi yakokalinga moto moko yakokalinga kutu so ba mbila ba beba dame mbisi na mo ba bale ba ono senyetika akoti sisi loboko kwanga kwanga se uti na mai rezo ko kwanga basali na lola c'est quoi on va te kosa na pembe à côté si le sous lipa jusqu'à imagine toi par contre le bon en maille mais si lipa mais lipa c'est au pola c'est na boulangerie là na souka via dame tama dame o etika la kalipe na l'hôtel ya misi aller kwa muke aller lipa muke après atie maboko boye abongoli yango mabanga o etikalaki po de génération to ya otala na koma OK na tia lokolo nanga na libanga na pesa nyata ekoka mutu nyonso lokola nzambe ekoka mutu tu na mona pe na mwa libanga me Thompson pe na munoko na lisu na do na Thompson pe na nde balieka kota do pele kota mutu etikali atika aboya kolia koto ya mutu pour l'opele et mon na pena sens ya Thompson te parce fallait de koto pour mutu et mon na pena que Thompson yango so libanga gaya me Thompson libanga gaya o mabanga za kana ba océan ba fleuve so ni neni wana o mabena Thompson pena libanga kwanga ya libanga lipa ya libanga de génération à génération balekaka bamona donc ezana na lutendele oya ezana tembe akene lutendele ezala pompage tout droit okende timbudi okomi na Carigres place babuka mabanga wana sola nyango tout oleki Carigres olandi tout droit moi zamba wana kawana nyonso ya lutendele église ya Kimbangiste ezalaka wana faculté ba pasteur balanda pe mo ba théologien ba cours na bango ezalaka wana na kati kuna nde okomona ba biloko o papa Simon Kimbangu asala na mai bande ko bolingo eza suka yozo kotala biso oza na tembe oza kondima te olingi o contredire makambo papa coach azali koloba numéro na biso yango na se komela biso like nos vidéos partager quand on a besoin na yo o rejoindre biso na sika oyo po eleki monene papa Simon Kimbangu akoti liboko abimisi mbisi si balamba akoti liboko na mai abimisi lipa ya kokauka ozana tembe na yango benga biso to ko inviter yo o contredire maloba papa coach azali koloba papa coach mystère wana ya fimbu olobi ya tono to yokiyo olobi ya kubongo ma ya kubima na se tono asolola ba mbisi to yokiyo
Au film, on va le remettre chaque jour. On va même maquiller comme dans Kinshasa, parce que maï tire Bombashi. 120 Parcours fois. de Mozaki Ndengeni. Bon, au moins, et maman, on a le barara. Et ça m'a morobo et ça m'a manzambe. Parce que si on a bon moto, ba belge bazena ba makoki ozwa extrait ba chez avion, ba kena pe Bombashi na avion. Pour dire que voilà, ils allaient ndé azokanga Congo. Aotambola Congo mobimba wana azokanga mboka na ye. Donc mboka wata batoko luka ba divisa ngo te. Mboka mabela kimbango. Bazana capacité na makoki nyonso ya ozwa ba tie pe na avion ba kene pe Belgique. Mais ye moko siko mutanda ko tala mitemo na bango te. To meme nzelo. Ye moko. Webi mutu mo jumsa tuninga. Non, kimbango asala ni ba Congolais bengra. Ya omoni Congo ebonga te. Nzambe na bino mo obete mabanga, nzambe na bino mo boboya, bobokele soi. Bondi mayete bo valoriser te Congo oyo sans kimbango ekobonga te ekozala pe na kimia te. Oyebiti na nini guerre ya na est. Yebisa biso papa. Eza makambo wana eza air moko mona ngo spirituel, air moko mona ngo politique. Mais avec comment ce qu'on a politique, politique banzambe lukanzela. Avec comment la politique est bandée na spirituel. Tant que si mo ki mangwa OK na ya comme ba katanga kuna ba nzela mai. Ba to ba est kuna. Mutu moko boye aya azwa meli na est. Wana pas dit si mo ki mangwa zaidi non na bateau e moko batelemi ba zo ya kotala ye tout ça. Jona aya donner te so bayonnette so ki meli a panza papa Simon Kimbangu awa. Apa donc c'est mutu normal. Na éviter ce qui mutu nganga zara vie. A panza e awa makila etanga. Ne papa Simon Kimbangu a ebisa bango. Oyo botangisi. Mikolo koya bokomona yango. Et on comment na bande 90 avant papa de ngenda akabola nzoto na makila. Nzoto na molimo. Akenda na est na ba disciple ne atala na ngomba atala est atangisa ma ya misu ayebisa batu est o isa porte d'entrée ya mabe nyonso ya Congo batu ba yebaka te batu ba comprendre te donc tangu mundele soka zo luka sala mo bazizani na ye makambo nzambe soki yo sanini e kokisama c'est-à-dire ka nzambe luka nzela. Donc papa Simon Kimbangu soka sala ka tour ya okende mai ye moko mutatinda bango anda ko benda bango na molimo neke ateto meme boy ateto sala be po ça na epene zalaki akende kaka kokota prison na Katanga ezalaki pena eloko moko boye plan na ye moko nzambe nda bonisaki yango preuve neke so na bi ye moko tando conduire bango akota kati na boba msuba omona ngo ndeti lokuta na opesa exemple moko na Mbanza Ngungu bakomi na Mbanza Ngungu train bazoya baoya na train tikini train tellement train telemi dans les villes ba meka boy rien ba meka boy machiniste mundela meka rien ba meka rien ba comprendre pero ga ba jena papa Simon Kimbangu fumu Kimbangu train kende to lingini na bi na na posa ba na donc réseau est comme Mbanza Ngungu en kamba faut ba ke obenga mwasi na e ba na ne ba disciple mususu bazalaki wana baya so ba sa 2 jours na nzela. Donc très peu de des jours. Tant que c'est sur la famille nae bana nae tout ça banini ndesi bon toki. Donc bilo bokangi ete ndakangi bino. Vraiment. Siko ebisana. Kaka to bakangi na nkamba lisusu. Na 1921 wana bazoya nae parce que papa Simon Kimbangu tomba yo kangi libo premier jour na nkamba azala libanda ya nkamba. Na moka moya pembeni azo ande côté azo ça va miracle mais tant amoni na molimo ne ke baza na posa na ye faut bakanga ye ayebisi ba disciple na ye eza malamu te nzambe baki okangeli banda ya Jérusalem faut bakanga na kati ya temple nde basima nzela bazo po so okima na bango po amona ke basoda bazo yokanga parce que to bazonga gloire bazoyemba tout ça bazokomisa nzambe bazoyemba nde mbila ya kanga ye sikotombi la kangaye bazoke na efo baya na yesikoyo ndeti ba Mbanza Ngungu wana siko bazoya so makolo basinga boy bazoya bakomi na mboka mo eza pena distance na Mbanza Ngungu bakomi déjà 18h donc il est 18h to bakomi so mundela ebisier
papa Simoki Fumuki Mbangu tolala ya binzambe na ngai bisinga na olala te ah Fumuki Mbangu fotolala ero to kende te ya bi nga na olala te ngai awa jamais na olala il faut nako magana na mbanza ngungu te Fumuki Mbangu biso to solo ba yo ko komande biso abi ah wana sko binga ko mamboko yo bango basengi ki balala abi bino bo bike na olala na makasi na bino OK problème ya te to kende bakei Fumuki Mbangu en tout cas surtout comme na mboka oh photo là pour 18h déjà l'objet au continent de là to ko mamazangu yes bon OK problème ya te tala heure atali heure 18h c'est 18h juste 18h juste c'est pas si mo atali kolo c'est sur tala heure atala 12h juste façon si mo heure sima moi makasa c'est au continent de là ba le kati mbanzangu oh azongi sa heure to me 18h mazongi sa 12h mukile bandi su ko vivre oh bino bo so yo sala na matete oye ba note que air songi me kimbanga o mo nga normal mais to za 18 ndeko bozo kama kamza kubima awa benga biso papa benga yozo tazoka molelo a benga biso yaka na plateau ndeko to sukisa makambo otolobela na ba mystère ya papa Simoki Mbangu papa aza prophète nzambe ndemo baina le bandeli yes aza soki omoni erreur mo boye surtout ba ndeko a réveil basala nga seka bango bayebi Yesu mais bayebi Yesu bien te biso bakimangisa bakanisa to yebi Yesu te to yebi Yesu koleka bango so ben Yesu prophète surtout ba ndeko musulman de balobaka Yesu prophète tala ba pasteur église de réveil de ba facha aza prophète aza tambe oh eza simple aza prophète parce que a prophétisa papa coach na kati ya kasho ya Lubumbashi ele kati ndenge nini pona papa Simoki Mbangu bon na kati ya kasho tamba kotse na kasho ba préparaki mutu moboye asa ya mutu mabese wana katanga kuna donc aboma kakutana ba force azana ba donc tout jeté donc yeso kutene liwa donc aller le roi fou donc na éviter son encore décrire ndenge mais mutu mabe parce que ba bon oh pena nenga zabo le roi mutu tout abomaka c'est que soka Simoki Mbangu ma appelé apna tolongi bazuye bakote na kasho bakoti selesko mutu wana mutu mabe donc yoka lokwa ba Barabas nde bazalaki sikoyo Barabas andima Yesu Yesu prometaka nini akende likolo epatata aprometaki mususu wana muyibi wana donc bango nyonso ba Barabas kamiyibi kaka Barabas pas un muyibi parce que oyo bakotisaki papa Simoki Mbangu prometaki ete mais abande kote ya nde bato papa Simoki Mbangu abongolaki veut dire bakotisi mutu mabe na kati ya kasho papa Simoki Mbangu azalaki bakangi bayi bon c'est lobi na tongo soto ye to kuta penaki Mbangu kao déclassé pour Joe jeté au buka oyebi ke bakotisa mutu lobi na tongo yo fungola kuta mutu abongwana Mbangu abongolisa bien bible et to bafungola bimia nne kote ya ne bato oh dibomesili makambo nyonso azali nango bakisi ya makasi nini rien soumise abazwi bible so bible yango ebimelaka wa biso Mbangu tabimisa bible apesi ye nayebi te abandi koteya bato donc abo basala makambo ebele tellement umela mpe na prison ekomena ntan moko boye so mpena biloko bambila boye ye akomewa mutu moko boye donc ye nda olamba biloko ya prisonnier siko so batie biloko oloso na mwa sani moko kaka boye bie bochango na mwa nzungu mwa gaya mwa loso mwa ta kopo moko badesu kopo moko so atomboli akitisi ebeli ebeli siko nde ebeli wana plein na nzungu ya ma famille botiaki ngo kopo moko me yana ta opelisa moto te eza ba retard acheka boye akitisi po awumena na prison ba ye fala mbela ba prisonnier yesko est-ce que ye nzamba ata ya opelisa moto donc ye faso nga we lo songo yango we madesu yango kopo moko madesu kopo moko loso so atomboli boye akitisi ba nzuma ma famille plein ba prisonnier ba li etikali par rapport au ba notel ba prisonnier mo eloko ba parce que ba mo préfère Mbangu alamba na ba prisonnier ba passer na stress ba mo préférer vie fala lamba na et puis, et on va arriver
na chaque temps on a 120 coups ya fouet mais avant ba bête ba dindisi pour la prison qui m'a aussi le soki na Lubumbashi au bout de sala bord mo béton mo bo le salle de bain ya ba zoye ba no chena kati ba tia si ba yo kana bango te na ba masi yo ya tono bo cheka si akufite me kuna pe ba continuer ka si ba no tia si ba che acide na si pena be bimi lo wa mai pena na salle de bain ba dindisi na kati ba go vendre ça pendant 2 heures to ba bimi ba tia 120 fouets carabongo ba no beta chaque jour sous ba bimi 16h dimanche même c'est fumukimba mobima okomba akomba prison esi bango tata pe ma dimanche nga pe na pe ma dimanche na sala te dimanche ba sala te sala musala te oteyo ba grimace abi ba sala te ba pesi kombo na makasa komba tanga zui kombo omoni tanga cheka abu ndetsa komba kombo peli moto yango na ba photo mo ba timba lo ka flambeau ezala ka kombo aka sa flambeau ezala ka kombo ba ba te ndeli kombo ba pesa ye ta ba dimise na cour ya prison ta ba dimise on ba sa komba mukola yeyenga ya bite tata mukola yenga apema kama ngai pe na osala musala te mukola yenga so muko mususu na osala po papa misala musu ba na pesa ye asa na prison abane ko sala po papa simo ki mo fato saleta nzambe apekisa batu makambo ya o so yini leta fo to sai azana boto si yango moni so ka tasani miracle bimi so ba bengi ba kanga yesu ko mitika azana boto si mo yo sakana te mais sauf que auto sabino mais bino pe fo bondi ba règlement na ye parce que dimanche a rosa musala te tape ma dimanche ba tembe na bango ba pese net na nkoko sala ayes pas du combo tanga cheka ka balé na mabele boy almetiko chua tombola pe moni tata boy otinga mona photo na bona ka sa ka flambeau ya te combo ka se pela na prison ne ba no kanga ba photo ba no kanga ali so moni mais comme na bino tata boy na sa musala te dimanche em ko sala te o moni biso ba kimbangiste to tambola pe na ba bibeko wana dimanche to sala raté to te karaté même ko lamba dimanche to lamba te bilo to lia ka fola mo samedi dimanche pena bon so to peut-être la conjoncture a mo kande ya mo mais to sengela ngo bolimbis tant so mo to dimanche senga lamba yo ka ba mboka to vanda ka tout ça réalité ya mo mais ba bete na mo pese te tilelo makambo ya dimanche wana ndimi dimanche oko te kate oko somba te oko ke même na shop ko somba crédit ya biso mamno se sala ma suka samedi dimanche un jour nzamba pe maka dimanche ya au église ozongi ovandi na palais ovandi donc toto sa moi to sala effort ko sambela nzamba a kokisa pe na mibeko na e pa na biso quoi donc pour to ça parfait mais quand même to meka ka mpe ya ko sala ya mo poza mibeko ya église vraiment donc to sala la ya mo donc na kata prison papa simo ki mangu asala makambo tellement ébélé yango moni eza ba relation mususu pe o ya ba otale na ba prison neti mobutu tanga ya otale na prison pe ça sera ki bokonzi ezalaki hasard te président mobutu ya otale na prison batu ba comprendre te président mobutu bakanga est-ce que vous voyez que bakanga président mobutu pona Simon Kimbangu batu ba bien monter état de journaliste wana na ko soldat journaliste abane ko koma azo koma ande ko commenter sur papa Simon Kimbangu asaila ngo prison donc wana sa récompense au papa Diangenda pesa yeto bayeba na papa Diangenda bayeba na papa Diangenda na Mujimai wana papa Diangenda sisi ba chic akomi secrétaire par sec nde babenga secrétaire général pena ya mundele wana na Tambelge a voyage ba tine invitation sikoyo na Mujimai pas Diangenda ya na mwasi na mama bibi na Mujimai so place Mobutu petana akoto ko mbila mwa likili moko boye akomi pe mbila akomi ko ba mité pe na Mujimai c'est comme Mobutu dans les gars vélo na pas que ma présence na camp alors va na net quelque part boye pas Diangenda va vendre na mama bibi quelque part so mama bibi alors ça mikate na porte ça nous parle moi mikate ya protocole de c'est wana et René so Mobutu vrai qu'il y a beaucoup de mama bibi au salana te ya mikate aya na tongo wana dame moi mikate na ye asimi nzela ki
adame mikata ko pina kilia ye wana parquet vélo ba chele mikate mwamba potopoto ngai abeti mwa courage bi kambila aleki jour soir moi bi ba dit papa comment on a nani kilia na nga o te comment on a Joseph comment on Joseph mobile na nga pe comment Joseph na olakisa o yedo ozando mama bi mtabanda ko bengeli boso ndo ya papa après jour susu papa dengue d'abord bima na lupango adene pe boulot na imitation ka wana mobutu pa ndeko dame mama bi va présenter mobutu tala papa yeyo ndoina o papa tala ndoino papa mo dengue da pesi mbote nene ni bien relation na bango banda wana après papa dengue da yo ko bengisa aya otala bango na ndako mobutu ayo otala na ndako na âge wana déjà na temps wana mobutu banda déjà ba mama bakisi na papa dengue na banda opekisi na ba temps wana ayo kati ayo pekisa ayo kati to ki camarade ko la kati koli sko ye pa mo na papa dengue na mo ba mystique amoneka na mutu mo mutu te mutu mo so etsinga likambu boye zo sala maso sali boye jour susu mobutu avanda na ndako na papa dengue po mobutu na ba temps wana mobutu ala so ania ko lia na restaurant po na batana restaurant saka po na mundele mais mobutu na bongo na mundele ko lia na restaurant nazo ebisa ot qu'est-ce que c'est ce qu'on peut dire déjà dans pekise ba biloko ba gris gris avec ça ngaso moza osa camarade na bien tika ba gris gris ce mobutu anda yoka te po na yeze ba protection na ma bebele bele jour sou mobutu na kata chambre auto sukola na ndako na esiko fabima akende boulot auto sukola na kata ndako akangi chambre moi sina zeka moi libanda moi sino akufa ni so mama sese azaya moi libanda mobutu na chambre abanda ko ganga ndeti liwana kufi azo ganga moi ça ya beta chambre moi uta fungola porte ezati moi ça tourne papa nini ayebisie kende ko yebisa omo alimbisanga mama komela kuna c'est ka bomi bale ayebisie kende ko yebisa omo alimbisanga moi ce ne peut alati ma papa yembangu akomi kuna boy mama bibi pasa mikate papa dengue da papa moi ça papa au monde dans le pays na biso olimbise azo ganga kuna kata champagne dengue na teli golobi kende bise na limbise moi c'était na ye alors bien limbise yo et puis mon bout avant de kimia so oye komela kuna yebika ye moko donc moi dengue na ndako pekisa ye babilo so place mon bout ozo ki bokonzi moi la pas dengue na place pesa ki bokonzi pesa sakola yebisa ye ke yo tanga yo parce que pas dengue na sa mwana ya simo ki mbangu il y a un rencontré histoire et pas une zambé oya kilaye. On a rencontré papa dengue na histoire que ngaba kanganga pona papa na yo papa dengue na ye yango aye bio avant dio bota ma ye dem ta kilaye. Ce papa dengue nde alakaye au konzamboko yo pendant 32 ans. Et puis pendant yo kutana papa Simon Kimbangu papa dengue nda atinda ya MCA notre mission suicide. Ok, l'autre papa n'a pas pu son bataille, ça pas pas si moi qui m'en baroque et kunati parce que bamona bango déjà ça fait mystérieux donc bando pour mundele ba ko na prison yo ta peine wa limisi père na bango pour déjà to ba autant na classe ba no bana ndele ba mona ke bano yo fallait to ça les rêves fallait que to kanga na bango na tata na bango ils allaient déjà ta makambu na bango bande ko évoluer déjà po na zoni mo sima muke kwa nene mfeki kama mama kimango ezamwa vaste to sangisa ngona ya bana po to oke no zonga ezamwa vaste papa dia ngenda to botanga ba ke interna na boma yina papa ki soloke ba ke interna moko mama mwande ko sala ba miracle mindele ba bité mona kimango za mystique photo bomai moni mindele ba sala ba zuiba na to ke moi kotambola moi colonie moko boye tout ça banini mission bango ezalaki bana bake colonie te babwaka papa dia nyinda na mai moko na pomo na boma mai ana ezala bangando soto bakomi wana ndeti bavisite bakoto kuna na boma kuna ntango bakomi wana bavisite bazwa papa dia nyinda batindika ye na kati ya mai wana kiu mai yebika mwana moke lesu ba age wana ba 8 ans 9 ans mwana dindi tanga dindi to bakendaki papa ki soloke la sala ite batika ki bana misusu na interna papa dia ngene babwaki babaluki na bana na bana misusu na bis baozonga so kozonga na bango pona bango dia ngene na kufa so abimande ngando oya zala kanda makasi ya katsa mai ezana ngando moko zala vraiment ya limbisa ate yenda limisa papa dia ngenda ache papa dia ngene na mutu
aye neti libanda yo bwaka mais ye nem dakela bangando asale nini siko no biloko wana tu mundela surtout kwa jange na ndimi peut-être place ba kwa ngana na zamba na mai na musika aye ba nzela ali mwana bimela bango na porte interna ava bango bise koma bango bakuta ye wana na interna mundela tala bia te bano yo ya complicité ga ya tata na bango ya ba tata na bango ka papa nyangenda papa simo kimbangu na prison abanda ko ya solo na bana ni chaque 12 heures oh ya aye na molimo bakuta na bana ba sololi apesi mon message apesi mon directif na ndenga molimo so journée wana ezaleka po ba comprendre que nyangenda oyo azapeka kalo wa tata na ye journée wana papa simo kimbangu aye na lien o bando kuta na ndenga molimo aye papa nyangenda zati aye papa nyangenda rate ala ni mwana kyo kuta mwana obeta bale papa nyangenda obeta bale pour ana obeta be bale ano itaki mutu ano be bamba banda dragon équipe à dragon et ban oui dragon utana ba nyanga kuna ba moto ba bonga kuna bamba banda ya bazombo tama obeta bale boro rotelo ikoya na selongwa ba gangi makila faut côté sur na salle d'op ngela opérer moi ba kotisi na salle d'op balatisi bilamba balata maladi ba chewana na salle d'op bango pe balati ba bilamba na bango bandi ko bongisa bandi ko bongisa ba nini ba instrument meli ba nini ba bongisa ba instrument ba salle opération l'état ba bongisa ba instrument to ba kotisi ko na salle oya zalaki pour ba salle opération bakuta mutu tata na ye asimbiye rote so mino boro ezo mino bakuta mutu acha non ezala des gars mundela otala la salle opération telle collection non normale donc ba vie on a balé musique ba vie on balé musique donc voilà en tout cas bandeko bozota la biso ça ko lancer à peine bino bozota la biso ndeko coach azana besoin ya moto aya na studio a contredire oyo azali ko mingi toyebi te histoire ya papa Simon Kimbangu na Congo ezala kola kindoki na ndimi na en tout cas la posité mingi balobi za kindoki po bayebi kaka nzambe azalaka na lola toyebi Yesu Kristo papa Simon Kimbangu azaka ka lisolo abetaka po ba kokisa mwa lisolo moko bo quelque part en tout cas papa tozonga lisolo mo sima mukie ndenge ndeko boka ko tute ozo lo kono question ba binzamba zalaka na lola la lola oya ya mutu mundu bokonzi ya nzambe zala asuna likolote bokonzi nzambe se kita wana selon bible Jésus t'a la sabiso ala sabatu ko sambela aloba nini notre père que te revienne et reine na ya nzambe et c'est bon na likolo ko sa juni nzambe sa kita et sa kita wapi kimba qui a gagné au monde nzambe sa kita reine ya nzambe ayabuda nzambe ayada atinda molimo santo ayo planter sko bo continue awa ayo planter royaume na awa bo konta nzambe za oui nzambe za likolo bo continue likolo mais c'est sur likolo te bref ande ke moni nde ba lola lola ya likolo eza likolo te mutoke likolo kuna lola ya te lola ya kana se makamnyoso ya kana se bo konta nzambe za sur likolo te yimo lo ba ke to revienne siko comme na likolo sunde bandeko tozondongwana na papa coach yaka na studio tokopesa yo kiti olingaka Yesu Masia Yesu Kristu olobela à propos ya Yesu Kristu yaka okofanda na kiti awa tolobela na papa coach balobi te tangu ba papa dengena zalaki mwana mokie soki papa na ye papa Simon Kimbangu ye ayambi azali kwa bupepe pona nini phénomène wana pona la sabatu ke ngana toza mutu moko parce que l'obana robota en 1918 papa dengenda kitana likolo tonde to lobana tellement robota abot papa Simon Kimbangu aboti papa dengenda en 1918 déjà va wana lobana na batu na robota mapula deuxième fois en 1918 bato Kimbangu yo pe ma musolo ba ozalo kandoki wana apesaka professionnel Kala avant 1918 yesa lobaka makambo wana aloba déjà makambo wana
avant 1918 na bota masu na 1918 mais papa rappelle ko lo baké na ko bota mesusu na 2024 pour na nini nazo plein que madame nangazo azemi pour bota 2024 voilà pour na nini wana sikoyo o bota mesusu na 2024 pour o bota moi na lens susu na 2024 mais ça différent tant moi na ndoya bon on peut ça na moto bon simba mais abango utolo baninya ba simba na te mais on ça lui fait ba bazoloba ezaki batu bazoloba o ba moni makambu oyo tolobaka eza oyo salama bato ba mona yo mona atenge batu mususu na ba âge na ba 1921 bazalaka baloba makambo ba mona papa simo kiba ba famille na bango etikala bref aneke histoire nzombo bato betaka histoire ya nzombo to ba nzombo mais oyo lega nzombo kutu na kati wana ezali bato bayeba yango te tangu basoda mibale kitara simba oni nzombo di oyo bongi na mokonzi nga na ziongo ate papa ona memeli baladi longa kuna pesa oyo mokonzi papa ka mo loko tena soda botoli papa simo kimanga ata la réaction ya moninga ne bazalena o so to tambo biso mbale so sana mabe fona zongi so na mabe mais on a encouragé donc fallait apeksa moninga na ye que oyo osala eza mabe ya encourager les mal avant dina so un grand prêtre pas autant là nzombo pena nzombo donc na memeli bana tout ça bani wana utikil ok ni kamba sikoyo eloni ya ki arriver atuni o wana mususu est-ce que okoki kopteya muninga na ote ya bandi bofinga alongwa kuna adi wane bongina mokonza kene nango kwa simoki monga bi ok koma mwasi tindindi filmet muta komi mwasi soda komi mwasi bakoko ne kusoki bana ne dernièrement bauti kosa abota pe abalaka na mboka na bango akoma mwasi histoire vrai famille na ye bakoko ne entre bakoko to bana ne bauti kosa la dernièrement na nkamba bauti kosa na nkamba parce que raisonner aux amours mobali bakomi so mwasi veut dire soda akomi mwasi suki makamutu ba organi nyonso eboti ya kibo mwasi azonga pe na mbonga na bango ne bande batano banga obala po ba yebi yo Jean ozala mobali po Jean mwasi mais abala aboti lo weze mama nzambe po ezala pe ba preuve batu ba découvrir que kimanga za prêtre donc abala abota donc akoma mwasi akoma osala nyonso oyo mwasi akoki kosala et puis o wana père ayebisaka ke nyonso olia na vino yo nzombo ndo mona punition apesa yango wana amela mai nzombo amela secret nzombo alia pondu ebongoli musu na nzombo na monoko alia nguba nzombo alia boye ye nyonso vino ezalaka ando lielo monoko nzombo na monoko ayaki kokoma kimia pe papa de ngena mtasela la prière tango akomi chef spirituel de l'église mais malgré papa de ngena sala prière de a permetaka ye akelope malakimia donc voilà papa simo kimango asala ba marambe bele wali période moko ba mboka ya pembe ya nkamba ba banda kufa lisuti si ay biso mamba solo ba banda kufa lisuti pourquoi papa simo kimango asala miracle mikolo ya mboka ba pero wana ba mais fumu en tout cas awa batu muta okufa te so muta kufika oyo sa miracle mais longo la ba liwa to bela to kufa sunte ba papa mikola pa dia ngenda bi papa simo kimango bi phénomène liwa nzambe acha yango mutu fakola akufa mais longo bino bozana posa ya vinan muta okufa esuti ba père wana raisonner sur le âge on a sous bazalé na ba 80 ans ba 60 ans oui mais sous ba yaro senga pena ba wana sko papa dia ngenda ba kufa na bango donc muta komi pena ba âge moko wale mi ya tindi bana bibo ke bisa papa dia ngenda na posa na kende mais yo ba ko kufa tete ba cordo vie ya libela momo senga sko kufa papa dia ngenda mta e comment que bon allons lelo ko wana sa prière pour apesa bango nzela ba kende ko pema donc ba pero kako bayaka wana ke no longa longa liwa tout ça atuna bango bonine no kufa te bozala kaka ok botana bazana makasi
parce que vanda sikoyo ozali na ba 80 ans tozali na ba 60 vanda sikoyo 30 ans de plus ba 120 ba 100 voilà olembi na bolembo mo luko kendo kende te sala wana osena kia bandeko mystère oyo ezali vraiment ebele yango na mokolo moko tokosisa te tozokokoba se kokoba kaka papa coach histoire oyo nayoki na yebi ete Simon de Cyrène aza nani Simon de Cyrène soki oke na bible aza ne kaka noir moko boye auta côté Éthiopie nde na explikaka na baémission misusu Éthiopie balobelaka eza Éthiopie ya mboka wana te po balobaka Simon de Cyrène aza Éthiopien bato bakanisaka aza Éthiopien ya mboka oyo Éthiopie mboka moke ya na Éthiopie te ata wana Afrique centrale nyonso bato babengango Éthiopie yango moni même ntango Moïse balobaka ayaka na nord de l'Éthiopie abalaka mwasi na ye Ketura je pense abalaka mwasi na ye na Éthiopie donc Éthiopie wana eza RDC eza Afrique ba pays nyonso wana ya Afrique nyonso wana nyonso wana bengango Éthiopie Kachopa yango wana Éthiopie sote ba carte d'Afrique ya kala banocha ngobongo parce que Éthiopie walobaka na mutu ana uta siko na Éthiopie dans l'Afrique Simon de Cyrène voilà ce que sote to décortiquer ngo na molimo eza kimbango pourquoi ministère ya kimbangu na Jésus-Christ ezalaki permutation na basala na croix kenga musala na ngai Jésus musala na ngai etake fils de Dieu isuki awa yo Saint-Esprit zwa mikumba na yo yango moni bamona kaka un Éthiopien un noir abima aye amemela Jésus roi nzambe baedaka ete mutu ayeda nzambe azaka nzambe nzambe mutu amukila ko ede nzambe te mais lokola oui oyede nzambe ndeni mutu normal oyo amemela Jésus quoi te tangu ba mama bazolela baolela Jésus sama bolela pona ngati po ayebi ke ngala na nzambe bolela pona bino na bana na bino so yo kila nzambe mawa c'est que pekisa boyo kila mawa te bo yo kila nde mawa donc nzambe bayokela ke mawa te yo yokela na nzambe mawa ndeni yo yokela nzambe mawa omemela nzambe kwa ona te papa Simon Kimbangu nde ayaka mwana na ye nzoto ezoyoka pasi amata ngomba amata na croix ye lokola tata aye komemela mwana ne croix voilà donc mundela yebi na eza na Simon Kimbangu macha Simon de Cyrène eza Simon Kimbangu mundela yebi yo mwana ba valoriser na Bible ah voilà mais partir nyonso ya Bible bazala ko batu mwindu mundele sikotanga kosa batu ke non Baptême wana basa mindele Jésus mundele Abraham mundele David mundele nani mundele bana mukile banda kosi mundele soyo tali rien basalaka maman nzambe mystique batali boye babi ah Joyo Simon de Cyrène le roi za noir toko chaye mundele te po eza le roi soni mundela memela ekulusu teto tikeka mundu toko makake un noir nzoka bonzambe za wana bayebaka te lelo skolo ba secret zo bima lelo kutu o ba secret bimi bayebi kezala kimbangu bayebanga ko bomba secret ba oswa ka noir moko boya memela Jésus ya moni ba valoriser so ba chaka ke bango akomaki asa nde ba kosa so mundele za mundele ba pese ba honneur ke biso ne to memela Jésus ba mais le roi bâtit noir, on peut se valeur ba valoriser ba Moïse pour bâtir ba kosa biso Moïse mindele ba kosa biso Adana Ève ba za mindele ba za mindele ndengeni jardin de den eza na poto te so ba za mindele ndengeni e bandela mukile banda e banda na Afrique e bandela mukile banda e banda na Congo c'est Congo déjà centre ya makambo nyonso ya omoni nzambe na atuna Job tant ngai na tracé centre ya mukili na ngayo sala so centre mukili za RDC so na centre ya mukili nyonso za na kata RDC so nza malobi ateme na centre pour tracer mo Équateur c'est le cas ligne Équateur ligne Équateur les gars na Congo mais centre mukili ya mo kasi so on a kamwa ba surtout avec l'église des réveils maloba mais ça la kana bible obino botaka so vous comprenez ngote Nzambabi avec sa job tant on a tracé centre na tele na centre on tracé sans mukili na ngayo sala atene na katikati so katikati za
RDC ce qu'on pense que jardin d'Éden est na azinde c'est du mensonge ils ont aventure Adam et Ève bazaïroi ba congolais mais non mais nzamba telemaki na centre place abanda mukili po ya vaste abanda osala jardin d'Éden asala mutu libanda jardin d'Éden aye na ende ko placer na kati jardin d'Éden so place a tellement ezalaka centre pour tracer mukili kasi ça jardin d'Éden na RDC centre za ya mukili za na kati RDC ce ko ba luka ngo boye bandeni ba révélation c'est belle batanga bible ba yeke ba bible monter ba yepi Yesu monter kamu no Yesu au nom de Jésus Jésus wana bandeko nanga bobelelaka eza faux nom yango tolobi au nom de Jésus Satan okende te bo chassera Jésus le nom d'église lobi bo boye bo chasser na tongo boye bo chasser na butu boye bo chasser ngaso na chasser démon lelo na komba kimbangu c'est fona vendre ta une semaine 2 semaines on chasser démon te pour yata bandeko batali tozonga ba mukesi papa coach alobi mutu oyo abimisaki Yesu ekulusu mutu mwindu wana ona bible bakoma Simon de Cyrène ezalaka nde papa Simon Kimbangu soki ozana tembe ozondima te moni numéro na biso benga biso komela na WhatsApp toko yamba yo na plateau na biso yo oyebisa biso autrement soki eza ya mote toza kozela yo papa yaka awa papa coach toza kozela yo motuna pe biyano Saint Figaro molobeli na bino papa coach oui papa tolobeli jardin d'Éden basala moto libanda baplacer na kati pona yo siko jardin d'Éden wana eza wapi olobi na Congo oui précisément wapi na est mon jardin d'Éden eza des places nzamba tchaka nyonso or oui diamant nyonso richesse nyonso mkiza na kati jardin d'Éden kasi est place mindeli ba ngora bo mela biso bakabona eza na est OK mutu bakela na nkamba bakela mutu na Adam bakela na nkamba Adam bakela mutu ndeni tant nzamba lobi faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance jusqu'au bout de former ndeni ba okela mutu bon bazwa mabele mais mabele on a quand la carte de babé zali argile pour ma la poussière et que la mutu te grâce au bela kamba oui bakela dans mabele nkamba oh et ça la argile Adam penza donc qui oh kamba mabele nkamba ndekela Adam mama bela bike contre mabele yango mabele nkamba baki bazwango basali forme avant ça forme mutu bazui ba tie moi mai yeah babeti moi pati papa et comme poto le roi bango moko baloba ike mutongo azala na image na biso azala pe na ressemblance na biso donc face à la net biso c'est le temps que la mutu bakite bo na bo mutu bakite bo na bo mutu ba solo la ba sala bakite bo parce que le roi bakite bongo faut mutu na za le roi bango mutu le roi bango parce que mutongo basali na nous asa basuna mabele parce que bazwa pa mutu na muta fungoli mbunzu na ye asui parti ya musuni asangisa na potopoto wana adezalaka mabele te ezalaka musuni ya nzoto die le père afungoli mbunzu asui parti ya musuni nzoto na ye atie na mabele die le fils et comment faire le tout quelque part te wana mamugo soki mutu alingi ayeba vérité wana atuna nzambe na ye mabe ya bapaster na bino ya l'église de rêve batunaka nzambe te vraiment eza ba révélation oyo Saint-Esprit orévélé yo tuna nzambe na place otya ofinga biso ata bavantire wana na place olobaki wana mbuso banina oloba tuna nzambe oyebisa yo biso toza na chance toza na nzambe solo nde toyeba basekret wana donc die le père afungola awa atie azwi musuni ndambu ya front ya munzu die le fils pe même die le Saint-Esprit pe même basangisi musuni na bango po mutu azala na ressemblance na bango basangisi yango na mabele ya potopoto wana nde basali forme ya mutu ozomona donc pourquoi sikoyo tokende pourquoi sikoyo bazwa musuni ya mbunzu c'est très important étoile mutu ezala la mbunzu mayela mutu ibanda awa oyebi soki batakisi so otambola batali boye oyebaki maître seigneur en étoile batala na loboko te batala nde awa yango monaka à partir ya kingo so mwana osalama na libumu ebanda na lisu
que lisu so landi lisu eza munene ezoti cerveau mayele ne so cerveau et à revendre et à mbunzu nyonso faisant cotonio sur cerveau donc c'est très important bazo musuni donc to basali mutu basali pat basali mutu mais mutu ngo a télépathie et keko so mutu ngo télépathie keko kolo yesu papa dia lungana aye achimaki Zomona. Dialungana eh. Papa dialungana. Papa ça va pas mon ça tout. Dieu le père. Papa qui sont loqués. Dieu le fils. Papa dialungana. Dieu le Saint-Esprit. Papa dialungana. Batu bakelanga na yo bakela mukilo bango wana. Oh nanga pe. Mais nzamba la tinzo tout. Bango wana bakela mukilo. Ya ona edisio ba Apollo na 59 bakuta na sanza. Oh. Donc, mutu akelanga na yo mokili mobimbo ntango osala mutu na jardin d'Eden bango tozala bona koma papa dialungana papa kisolokele papa diangenda banzambe yango moni na 1959 ntango ba Apollo bamati na ligne bakina omona papa diangenda et puis mais bamona nzambe yeni au moins l'Amérique va nous bouler que toujours Amérique nous sommes les premiers ya kokoma awa ya kosala boy siko basala surpris ndeti ga film noir azoya bango confondu na ba pareil mais noir azoya sans appareil moko lobi mais bon ba que ça ba tali bosso mais regarde là-bas il y a une personne azoya bata oui noir papa diangenda azoya na kata sanza kuna na likolo papa diangenda azoya bango na ba pareil moko bi mais biso ko ba pareil ya sans appareil c'est que c'est ton métier. Mais makambo to mona na se kuna to lobango ndenge nini nana ondimela biso et puis mutanga za noir nanya kondima po abonga noir ndele nzambe so muto yo ye to moni nzambe so nanya kondima nzamba mo pe noir to zo ba image la photo tseke ye pas permettre ba zo ba photo a cheka ba zo ba photo ta ba zongi ba ko pesa rapport pa ba konzina bango voilà place to kenda ki to placer drapeau boy mais chose étonnante ezaka ke tomoni nzambe tomoni noir na likolo kuna boni noir ba preuve ba photo penza bani so sa recherche bayaka bango misato wana bayaka na centre d'accueil bayaka to basali recherche bayoye ba ke noir ngo ate raso fo na zaire baye ba semi audience et pas président Mobutu a tout dit ça ba monto la sega président Mobutu photo pour Mobutu seki na pas Eric via na mystique a dit mon angati asali nini mais comme vieux yo toujours fait ça la ye bozela asengi audience bakutana papa diangenda tangu bakena ndako papa diangenda zela mokoto papa diangenda obima na ndako bangonto ba moni ekanga baloba ekutu emote kaka na bilamba o ba moni na kiekuna veste wana la takia ba mama madodo bafuka mbabi c'est ton métier yeyo so yene ngabo amibomba kabi ngati abité batali photo bata mais yeyo to moni nzambe yeyo bato mabutu no fana na nzamba wa to fana na nzambe no e ba te so moni kuna likolo to moni so mutabonga za nzambe tende donc bango bakela biso siko to fana na bango toyeli bango te toluki kofinga toluki ko donc critiquer tozo critiquer Congo ke bonga ndenge nini boluka solution Congo na mona so ba solution Congo to ke de papa continue avec ba politicien banani ba qui est-ce que solution soma papa yebi ke mamba Congo kamba yebi ke mambo ako ranger mambo wa pays mususu mais mamba Congo kamba mais ako yeb sabino te po balingi te mutu mundu aye banzambe na ye alors la vérité te tant papa diangenda zana ba 8 ans 9 ans na ba osambena na e ba bazo tanga kuna na bomba place to beto zongi sumo sima muke fo bazo batem mundela na fa pesa batem ya bana mi balé kaka azalaki papa diangenda na papa kisolokele bango mi balé mais tant ba pesa bana nyoso batem bezala osambena catholique fo so batem ba pesa bana nyoso batem mais comme na tango na bango comme li cérémonie bazo batem te mundela tala bi
bano basala ba miracle parce que mundele wana tamoro comme na tamoro be papa qui se lokele moi dérangement des arts antiques mundele azuye akiochende tina cacho pour la punition afongoli cacho contre papa qui se lokele yemo mundele se retrouver ça na kati parce que qui se lokele banda qu'est-ce que c'est bana ba za mystique ko ba biloko ba mindele ba ko ba mona bate ba mona yo to aussi maintenant bango boyete il faut to benga ba continuer biso mindele ba bengani ba konzo bazalaki awa ba continuer bango mindele wana pe ba bi makambo yo faut to benga roi ba benga roi asina tanga Albert premier ba benga roi mais bana ya kimbangu baza faut to pesa bango baptême roi bi batika nan bana ba misi ba pesa bango baptême te to benga pape pona batana Afrique momba batu ba coloniser batu ba konzango eza roi Albert na pape to benga no Italie kuna na Vatican benga kuna na papa ebisi bango obi réponse à papa ya lani mulangi oyo etonda déjà mafuta eza pour so baksango so mafuta te po e côté là vers on des aboy to zui mai to cheza plein parce que yo zo mai mususo bakisi e kota bo pesa mo baptême te basa déjà banzambe basa déjà baptisé baso baptême te o bona so babilo wala nyo sona mundela ebina ebi ke bato yo mais no siko yo fa bombela yo mutu mwindu oye ba vraie identité na yo te ya homoni ba yela biso bible te me bazongi c'est la biso nde bible na façon so ya mabe parce que bible eza makomi na biso bible eza makomi na biso bakoko na biso bakoma bamona makambo oyo nzamba sala jésus sala et puis bazwa inspiration bakoma ngele tanga ye a récupérer kaka makomi wana nyonso abandi kosangisa tanga abandi kosangisa abandi siko kosala ba analyse pour apesa ngo sens et puis ezwa forme bien ezwa histoire moko boya bien banda Genèse tina Apocalypse et bongo babenga yango Bible do basangisa yango nyonso so na kati wana o ba mona za avantage ya mundeli ya mutu mundu balongoli plus ba moni ke babakisa babakisi donc ba yele so Bible oyo eza triqué yango papa simo ki mbanga lobaka apekisi mutu Bible te yemo basimba pe Bible aboya na yo te bobwaka Bible te na loba boyi natikeli bino Bible botanga Bible mais makambo nyonso oyo eko compliqué bino na kati ya Bible boluka mwana na ngai ya ngenda parce que ayebaka ke ya ngenda sanga na boya koyebisa batu nyonso na ba disciple o bayebaka mozino ya likambo te ke ya ngenda za nzambe na mitiki te abika na tikeli bino mwana na ngai ya ngenda maye nyonso boluka na Bible c'est compliqué bino boluka iwana 1921 pas ya ngenda na 3 ans so aloba kwa ni baluka c'est que aza mwana muke na bonzoto mais na molimo a mukolo yende nzambe na molimo aza mukolo so na donc onyo so boluka na ye wana akoyanola bino c'est que ça na eloko moko te oboko luka na kati ya Bible papa ya ngenda yeba te po ene mokeli na nyonso donc eza simple mais loka mundele ayebaka na ye amibombaka abombaka vérité po biso ba africain en général ba congolais en particulier toyeba na biso vérité te biso pe to trouver yango normal kimbangu wana diangenda wana to finga to ba finga diangenda muyibi ayibana bato ba finga diangenda muyibi diangenda escroc ayiba déjà na ndako na abotola nani eloko asala nani mabe bala kisa muto diangenda finga ata mabe kaka ou bien muto diangenda sala soki mabe moko boyo ba fingela kai mais papa diangenda ndolo ba boyo bafinga ngai escroc bafinga ngai ndoki parce que tango bakanga batabala baona butu spirituellement papa diangenda yaka fungoli siko tanga fungolaka bato na bayena na bayesi ko na butu bamoni ke batabala bango bakei moi balia batu ezati diangenda fungoli batu nae na tongo bango boya diangenda wana ndoki parce que papa diangenda tanga no tambola na ba musicien ya faki fanfara ko ebeta na église kimangiste arosa la boke de voyage yaza nzambe boko place moko boye ndesu na mboka moko boye zamba asino totele mabotele bino boye oyo amona te akoloba ale faki bo déclencher moni fanfara na makele lana efungoli milimo nyonso na mboka o ke bandoki ala to boye na tonga diangenda ndoki
Yangenda ndoki po a déclencher ba mitambu na bango bato bakanga ozomona donc yangenda ndoki ayiba nani aboma nani asala nani mabe mutu nini oyo ayebi ke yangenda asala mabe aya loba ayibelo kwa nani yangenda moyibi donc exemple makambo moko en tout cas bato bazwa temps ya koluka koyekola vraiment qui est Kimbangu parce que papa Simon Kimbangu lelo na Congo topesaki valeur te valeur ya ndenge wana selonga sorry mais asala makambo ebele même pour la biso même pour l'indépendance même pour la makambo ebele asala Mobutu azwaki bokonzi aloba na ye eza Mobutu Kasavubu aloba na Kasavubu te mais ayebisa avant kutu aloba na Mobutu avant aloba na Mobutu ezaleke Mukongo moko boye na kasho ya Mbanzangungu papa Simon Kimbangu to bakangie wana so comme ni biloko po bapesa papa Simon Kimbangu mundela na pesa kilwa so ba bimisi ye babeti e fimbu après savoir babeta fimbu bazwi biloko babwaki na se comme un chien babwaki na se yesko fa fukama alia biloko na mabele so mundela tikara atiki mibeko bongo so basolo basikala mibale mungala moko Mukongo moko siko tant mundela ke chef akei bayeli papa Simon Kimbangu biloko bayotali na prison bayeli biloko bazui bapesa basolo bazui ya motinde bezaka bazui bapesa papa Simon Kimbangu Mukongo a respecté maloba mundela lobaki que non abwaka na se papa Simon Kimbangu asani nini mungala ebisie mamuni no lingo sala biloko peno ke no bwaka na se fumu Kimbangu alia atakuta za prisonnier aza mwindu lokola biso yona na mundela sa te soto pesi yango alie ekesala nini déjà bwaka biloko na se soda na ayibisie fumu Kimbangu kolia biloko te papa Simon Kimbangu pa otala soda na bengi na ndako ne balambi biloko bayeli bayela biloko mosusu apesi papa Simon Kimbangu alia papa Simon Kimbangu ayebisa ye ayebisi Mukongo na bi yoza Mukongo ya mungala me mikolo koya mukonzi moko banga akokoma ya mungala epi bangala bakomatele bino bakongo imone bangala basala bakongo bandeko ozoyoka ndenge makambo eza toujours kobima histoire ya papa Simon Kimbangu eza tellement vaste okosisa na mokolo moko te mais tokolemba te tokokuba se kokuba papa coach nayoki ete papa Simon Kimbangu akufaka mbala mibale na 1951 si je ne me trompe pas na 1952 elekaki ndenge nini tomonaki jusqu'à totie image na se bokomona ebebe papa Simon Kimbangu kowuta nango Lubumbashi ti eyaki na bakongo kokende kokunda yango ndenge nini lisusu babaki bamoni bebe bakundi mais na mboka mosusu babiki azalaki azosala misala mosusu mpe akufaka lisusu na 1950 bon ebebe ntango ekiti ezalaki lisusu na 51 te ezalaki après soki 9 ans après 9 ans wana déjà Mobutu wana da Mobutu ami président madi yangenda asengaki azobeba papa na ye ezonga mais sikoyo ntango akufi na 51 ntango akufi na 51 na Lubumbashi na lowa botuna bato lowa na lowa Kimbangu abima kuna so parce que kuna ezalaki na bato misusu baza ba disciple ya papa Simon Kimbangu bakanga bango koto kuna basala pe ba prison koto kuna et puis bamonaka mutu moko abima azosala ba miracle azosala makambo titi mais azala na image elongi ya Kimbangu te abombi ase voilé amibombi penza mais makambo tout abandeki kosala bamama mikala banani oyo bazali ba disciple na ye tout ça baya kodécouvrir que non eza vraiment mutamutu bango mutamutu eza vraiment mutamutu donc voilà kuna kufi na 52 avec des preuves atika ba prince atika mambo ebele kuna na loya atelemisaki koto déjà webi ke histoire Kimbangu asili akufi tout ça banini mais kuna na loya aza na osala au moins Kimbangu aza omniscient omniprésent omnipotent donc abimaka na ye partout yango moni ntango babelge bayaka parce que na ayebisa bango mikolo koya roi Belgique baokanga ye roi Belge baokanga ye mais aobima na nguya ya Nzambe nasi na deuxième guerre mondiale après wana bakangaka roi Albert Ier
Hitler ndakangaka ye Belgique azali na nguya to force vraiment ya okelo bimisa roi te so to bavandi na palais royal kuna bavandi ba obule mais wa bima ndenge nini tout ça banini esengaki moko alobi to contacter na no Fumu Kimbangu batinda bato baye na Kin Lubumbashi non Fumu Kimbangu ana posa na yo na famille royale fo solo la Kimbangu abi ya solo avion ya mwana jet privé to kenda okenda bino na oya nanga mais avion oyo yende na yo okende na oya bango to bakoti na avion bakei bakomi lobi na Belgique ba na famille na palais royal bakuta Kimbangu akomé déjà Kimbangu yo on est présent là bon donc bango pesi ba message na mangambo bango ba moni de ya trop comme un normal hein ba Belgique comme un normal ba bika asane nzambe donc ça ba makambu na ye moi ba kamwa de susu ya te donc net wana batiki na Kin na Lubumbashi bakei bakuti ekuna basoki normal si ba yako luka ba beke mutu wana aza mutu te basoki normal nde basolo na ye à propos ya roi bakangi boye pa bi OK problème ya te na obimisa ça va alimwe wana abimi na prison ya roi bavanda na roi boye na prison na Allemagne roi Sutuka Kimbangu abimi abangi po yebi Kimbangu ye mtatinda bakanga ye basala ko Kimbangu abi nga na ye obimisa nga merci Kimbangu bimisa nga roi zo banga abi za calme mende za do kasha sa mabele béton mbila likolo tout ça abi problème ya te nga obimisa mais ndenge za wana il faut signer document signer mukanda na signer ndenge nini papier za tabi ya kobanga tacheka na liputa ne wende papier liplicateur na bige yango wana signer ke obi bana mabele na nga opesa nga indépendance so papa Simon Kimbangu négocia indépendance ya Congo kaka te ya Afrique mobimba baye ba te so 52 tawana nyonso Kimbangu négocia indépendance na mona jour wana nde abi Afrika il faut ezala indépendant wabi ata sikona pour banga dara prison ko so boy Kimbangu atiko tout ça ata sikoyo tout ça Kimbangu abi OK problème ezate mais na Congo papa Simon Kimbangu tapé sa date na 1960 autozoa papa Simon Kimbangu tapé sa roi tokozo indépendance na 1960 roi abi eleki musika roi mona lo ba otike wana ti 1960 ya bi te eleki musika to so ata sikoyo papa Simon Kimbangu nazana posa bana bakola bazala mo maturité ba tanga tout ça banini mais yo bima na yo sikoyo mais indépendance na 60 Wandima asali première copie Kimbangu azui deuxième copie yazui Kimbangu asimbe na loboko Belgique ndelo reboma Hitler bato Hitler akufuna likambu na ye na motema a comprendre te roi oya kangaki bima ndenge nini akoka ko discerner likambu wana te tia kufa ndeko coach nazonga mukie donc tozobeta histoire ya papa Simon Kimbangu makamazo sala so tali ba histoire ya Yesu ezokende ndire de père ndire yango wana kaka Yesu akufaki après nsima mikolo misatu bamoni asekwi bamoni abimili bayekoli na ye papa Simon Kimbangu akufaki après quelque temps bamoni na mboka mosusu po na inane ya 50 akufi Jean Baptiste azaki na kasho Yesu balimo santo Yesu abimisi ye Simon Kimbangu abimisi roi ezomo te makambo mo kaka ezokende kaka parallèle ezokende toujours makambo ya eza ba batata na mwana Jésus za mwana za copie ba tata to copie kaka kuna na Bible ndele to pesa wana moto mwingi te ba copie pana ba copie ya Yesu ba pesa ngwa Kimbangu so nana nga copie nana opesa te bato ya kimbangiste ba copie histoire ya Yesu batsi ba komba mama Kimbangu esalamati eza mambo esalama mpe na Congo esalama na oka place mosusu te na Congo so okei omonake alekaki awa bato bakenda kotala tombo Jésus yango oyo Jésus anyataki awa alobaki awa place Kimbangu aleka eza te anyataki makolo awa bato bakenda batala parceke eza kopi ndeni aleki kwanga yango oyo eza kopi ndeni donc makambo nyonso Kimbangu asala eza na bato baviva yango baza ti lelo amvi balobaka yango so tala na ba YouTube nini et ce qui est grave lelo oyo bato misusu na ba ne oyo bazala na bango batawana te mais bakoma komona Kimbangu na vision si
okomona ya robima peut-être arobima peut-être temia bimia Bima arobima pa bimia na éviter so kima so bosa ndeni arobima so nga so na monie awa bimia nga na so eka ve na nga terre na nga nzambe na nga to so na so normal po tanga bimela batu lo wa esprit de grâce aroya te pasalo mabe arobima na bosolo na bino tout ça banini donc voilà azan nzambe batu bamonaka ngana linga koloba plus makambo na ngati ponga ezala ndeti kaka ye kaka moniaki alobaki non mais ça na batu so sali ba recherche tokoluka même na ba YouTube oyoka ba témoignage ba mboke belé dernièrement awa na fête c'est hôtel ozala nkamba jour papa Simon Kimbangu abotama ministre ya Gabon asa gabonaise on a monaki dernièrement voilà tanga yaki discours asalaki est-ce que Kimbangiste mais est-ce que ça discours et pour ça moko ya Kimbangiste non oui talaka ndenga lataki te vena somo pa on appelle sembote vena somo pa uti kuna azaki Kimbangiste alati nzambala pe alati zela mopa eza stress akashom te na ye te alakaki na zo ya nkamba ba video etambola avant kuta kende na kosamba ayebaki ke bokanga mona non bo bakangi mais est-ce que on peut se dire bon toi tu vas pas tu vas pas ngwana na donc problème est ça maman ministre on est zate kala ta ibonga za Kimbangiste non ayebi ke zabe mbali boso ayate nkamba ezamba liboso te ayebi ke kuna za liesen couleur nzambe asepela nango yango wana couleur elamba nzambe asepela batu balata kuna yango wana yango alataki aza gabonaise aza congolaise te parce que nyonso ya mona landa discours na ye de ce que vie na ye na famille na ye Kimbangu mutabomba so aza bongo eza pona Kimbangu yango makambo loba siko olanda ki voilà siko yebisanga est-ce que ayoka ki ngana lobaki simanda lobi bongo to amona ki ko esengela mona la landa ba vidéo ba gabonaise belé ba sala d'intervention misu ba meli ofinga ofuka meli mutu oyo so sondi menza bazala ka mutu so fuka meli mutu eza mabete po aza nzambe ye oya mona yo mona te faut que nos avant finga ye faut solola na ye tuna ye osala ye bopo na nini ako expliquer yo ke tala po ye aza na makambo pa mona andima bindima te aza na makambo amona eza lokwa ba biso pe to utala ba catholique to yena ba église de réveil biso to modérat na ba katso église de réveil to teya pe to teyi ba alors ni no ça yo na église de réveil ko ba avantir to ko sanzambe toko sanza ale église yo côté nango toko sa te église de réveil nyonso toko sa ba te nyonso ngana loba ngamna loba yo ngapesa na chrétien c'est un problème te et bon biso to ba chrétien te na église réveil on a kenda voilà na so na lobi toko sanza mais na sens te tote ya batu makambu o eza yango te toko sa batu pardon na batu toko sanza tote ya batu makambu o eza yango te faut tote ya batu vérité bon quand va vexer au topé c'est Mike a les leçons oyo qui pasteur moko te na Jean 14 banda 14 tina 16 alors ba makambo ngana lo bater alors ba molimo sa de kita moko la Pentecôte mais so to zongi to na mola sko bonzambe eta ke ben intellectuel tant Jésus lobi akoya aozala molimo santu aoya aozala la bino pe oumi la katikati na bino siko Emio Lobani, so bino ba pasteur bo dévoiler secret wana te. Soki lelo na sambeli anabi molimo santo kita ay protéger ndako ngai. Molimo santo ko kita. Po azana déjà permanent, il suffit ya ko activer au sambeli au sentir présence. On est différence papa Simon Kimbangu ayibisanga ko. Au moins il dit que sambela ka nzambe moko. L'église nyonso ezana mangomba na ye. Tango bele la Saint-Esprit bele la papa Simon Kimbangu mais sans le savoir. Différence à biso na bino ezaka ke ngana obelele na vrai combo oya yela na mukili mais yolo baka molimo santo ke ba sata na paro ya yo ki Saint-Esprit pour sata pas à la molimo so ngasa la bele likoma Kimbangu sata oyati au moins c'est différence to différence à biso na bino ezaka ke non yo be na molimo ka osuka molimo santo kita yaka bobeleli mais là ce temps là molimo santo bela papa Simon Kimbangu na longo le combat ya Simon na tche fou mon Kimbangu c'est toi le Saint-Esprit descend maintenant oh papa maintenant vous n'avez zinga mana
na éviter sobe ezala ndenge nini au moins différence to sambelaka nzambe moko mais no bengi na kombo na été nga biso to bengi ce qu'on a vrai nom et alors on to sambelaka biso to ba chrétien to éli Jésus na éviter place ni yo ki ngai bandeti suka na boya Yesu et contre biso to yebi Yesu koleka bino siko différence ezani bino tango lo baka Jésus biso so to telemela kombo Yesu ne vrai nom to bengi kana lingala eza lingala te eza no standard ya lokola papa na minoko nyonso babelela yango papa eza ka lingala te ya lingala non kombo na yende yango wana et puis bactère nyonso ya bible soto bandi mikolo ko eto osaba recherche ya bato nyonso ya bible na yelo ba vrai nom na bango okay ndesi tata ada kombo ne tata muki adako mutaliboso muto ya mbola ya obasala na mabele wana adako tata muki Tatamuki Adam. Ye wana vrai nom. Mindele ba yebi yango. Eve kombo zakana. Mama Ken. Madame Sono ka kombo wana. Mindele ba yebi ba réalité wana. Kasi ba kena ko traduire ba kena ko 450 savants ba traduire la Bible. Bible eza makomi ezala na Afrique eza makomi na biso. Bango ba zwa ngoto ba kena ko traduire ba exigeant occidentaux ba changer ba lié na ba personnage. C'est-à-dire événement mo be salamaki awa ba meke pe ko vandela yango titi ba personne sans on dirait et salamaki na Asie yango moni ba batebe ba lobaka jardin d'Eden eza na Asie po ba meka ko beta histoire mo ya lokuta ba meke pe ko orienter yango e ko maka koto kuna ma réalité ba mo ba yebi yango so ba lobaka eza na Asie ba expliquer sur na Asie place ni précisément na pays ni biso to lobaka avec force avec foi to ba ngati to lobaka RDC. Quand on va jardin de na Congo, na pesi na place, na lobike, eza est wana nyonso mobile. Et en une place jardin de Den. Mutu basale na kamba, nzamba sali mutu na kamba ke ko placer na kata jardin de Den. Na on peut ça la précision. Pour la sir na makambo na oloba. Ata bo cheso ki ndenge nini, o nga na oloba yango wana. Parce que bango sko bala botango na jardin de Den eza na Asie, et na sensité. Pasteur mo ajuste to sané débat isinga. Bino lobake mutani boso basala za mwindu ada zalaka na azala alobi nini ayisinga nini abi ada azalaka na raste no pasteur place ba mema place na biki ba kosa ba ndimi ada ozanga pasteur mobu na loba na bosa ni kombo na azala quelque part boy ayisinga ada zala na raste et puis ayisinga batu poso ya pembe et botameza produit de la révolution c'est-à-dire mutu asalaki soki makaku akomi mutu nde ba milliers ba kende ko vanda commune tu batambola commune na Europe malili ne Europe kuna plutôt malili ne échanger poso ba aventure mon ba aventure amoni yo mo bae ya mais na mettre histoire ba pasteur au moins c'est mo bae ba aventure ezala ba pasteur na ba pasteur oui ngala solo parce que ce que na solo ba aventure. Pourquoi? Eza makambu oyo bazala na Saint-Esprit te. Eza makambu oyo batangisa bango na classe. Théologie bakendaka. Munde na tangisa bango théologie pour na préparer makambu nyonso ya Afrique e bungisa biso ba bungisa biso ke kimanga zanzana. To ebelo te. Munde la prépara bango ba pasteur la pe bani ko préparer descendance nango na misusu ata atangite. Mais mate ya kaka o wana oya kopia ya mabe. Donc ça nzamba salo grâce te. Oui, bah, réalité que Zaïre et le berceau, ce n'est pas l'Afrique et le berceau de l'humanité, mais c'est Zaïre et le berceau de l'humanité. Donc, en a koloba déjà et l'Okoana. Papa dernier nanda oloba yango. Vraiment, bandeko toyoki ndenge ndeko coach a koti na mozindo ya koyebisa biso oyo tobengaka Papa Simon Kimbangu azalaki nani parcours na ezalaki ndenge nini. Mutuna moko Yesus na mutuna ngai robete nzoto ya Papa Simon Kimbangu sika batsaye na mausolée wana nzoto wana échangeaka eza toujours ndenge ezali eza phénomène bamboma ye basala nini to on a lukelo vexé mo boza na Bible na lukelo vexé wana o na bungisa yango mena lukelo na opesa o comprendre que nzambe alobela déjà makambo oyo Saint-Esprit apesa déjà akoloba nini aloba déjà ba événement au Saint-Esprit a romona na bonzoto na ye c'est-à-dire nzoto no ezala corrompité ba corrompre ngote c'est-à-dire ba mbome ba sala boite eza na kati ya Bible na lukelo vexé wana na ye bien ngombe kobosana na lukelo ngo donc
nzoto papa Simon Kimbangu esenga ete ke bambome parce que aza nzambe bakomboma ngo te bien que bato mosusu bambome aoumela mais différence isiko eza ya moto oyo bambome aoumela momona température na ye eza normal te po bambome aza moto akufa parce que papa Simon Kimbangu nde bato mosusu olobaka aoumela bongo bolobaka na po bamboma ye si c'est vrai bamboma ye mais to batiaki thermomètre température ne ezala normal 36 degré lokwa moto alali so 35 eza nzoto ya nzambe te nzoto ya nzambe donc faut différence ezala entre nzambe na mutu ozomona so tie thermomètre température normale so otali ye boye suki ekola manzaki ekola bakataka ngo ye moki anga amikataka mais ye wana mutu aza na mozole ka ye wana tozalaka na ye kiangani chef spirituel aza sikoyo Kimbangu aza sikoyo ye wana azala na 1921 ye wana botama na 1918 papa Diangenda et puis ye tozande lelo kianga ye wana su bomone na tombo bomone na mozole so oza na kata tombo wana suki ezokola si manzaka ezokola si suka ndenge nini na kata tombo ye mo akenda komikata bandeko ye mo amikataka ebo siko ye mo amikataka yo ozotala biso yo lokata nzambe fo zanga nzambe yo lokata nzambe suki ndenge na mozole ezateke nzambe yango ntango azali na nzoto oyo na 1921 aosakana bamasta motu mpa kokate suki ntango mosusu la eza ndenge mosusu mais siko na mozole place bapose ye mpona kokate suki fozala nzambe docteur apa koya docteur badocteur bakoti bakati manzaka emonana bien docteur aokata ye te oyede nzambe te docteur omoni papa Simon Kimbangu ndeti na bi docteur moko boye na olukelo mpe video ne nazala nango ekende na fone ebungu docteur wana akoma mpe azalaka sango alongwa na apartir makambo amona akoma mpe livre ye ntango bakotisi eka na mozole babenga ngo na français nini akota avance kotutuka tout saint esprit a tutuka oui tanga simba cercueil ayoka cercueil ningana asenga bafungola itaki aza mpe médecin asenga bafungola asala test ya nzoto wana nde econvaincre alobi non c'est un médier température normale lisu moko ya okanga lisu moko ya ofungwama oyo ofungwama etala bino bato bozala bomoi ekolakisa nini pabawa sokufi pabawa sokufi oboyi Kimbangu awa ntango okufa okutana ne kuna pabawa ye nde mokonzi pabato osiko baza na bomoi ndeti biso ye mpe ka moto aokonza mona donc voilà eza bamama boye spirituel motu soki atiele tembe bon mama nzambe afokisa yango motu te mama nzambe afokisa motu te motu akenda verifie to asenga audience akutana chef spirituel et puis aluka asala tala papa dia lungana tanga azalaki nanu na nzoto awa andolata bilamba boye abomba oyebi ntina mpona nini kolo yesu azali na madusoir na makolo andolata mpe chaussette so alongoli chaussette otieka omona maduso basete papa dia lungana azala na madusoir yango andolata elamba ezala mpasi omona awa omona maboko ne aza soki aosalisa mutu aopesa mutu mai ya nkamba loboko eza boye esimbi kimbambi esimbi ndeti mwa bidona moke loboko oyo anaosimba pochette abombi boye bato bazwa grâce ya omona maboko na ye nde bapesa batémoignage aza vraiment jésus azalaka na bandusu babete basete c'est-à-dire yesu tanga mataki omoi yesu tanga mataki aoya koke bongo te na likolo nzoto ekenda kovanda bongo te nzoto oyo il faut azonga azonga botama lisusu nsima kufa yango soki azongaki to tata na ye yobote lisusu Simon Kimbangu abotisu yesu ye wana bozala na yesu yango soto bolukaka wana kota tombo ya yesu o bozala ne na nkamba bakunde na nkamba koto kuna azala su te bolobaka nini asekwa qu'est-ce que c'est mais kuna ezala tombo ya la vie so place bapoza ye ezala na nkamba kuna biloko ezala te omoni soki ozwi moto malade omemie na tombo place bato bakenda na israel place jésus azalaka okotisi moto wana malade boprie to bokotisi ye boye bobi ke non nzambe asala moto wana obimaka malade
abika te soki na kamba mais nzoto nde ezalaka wana ti nzoto jésus ezalaka wana na nkamba kuna déjà sekoka tombo eza vidi wana ya mabanga pamba soki okende olukele wapi soki ozwi moto maladi okotise na mozolo papa di alungala ka nde nzoto nde elali wana so okotise so abimi wapi naso maladi te me nazoyebisa yo nazoloba na yo luka moto maladi awa futele tike kende nkamba senga na papa kota mozole koloba te nazokende kamba bonga matoki ata nakokende kamba ko bonga futela transport omoni problème ezali futela transport okeleko nga aza moto akimbangiste te kasi nasala barecherche ya koyeba eza koyeba touti wapi ozokende wapi oyebaloba yango ti soki oyebi place outi te oyeba place ozokende te alors po toyeba baorigine na biso place touti po toyeba place ozokende bandeko batali namoni bosepeli na émission na biso télévision eza ngonga papa coach mpe aza makambo ya kosala tosepeli na botali na bino ezalaki molobeli na bino Saint Figaro totunaka motuna na chaque émission na biso ya lelo tozotuna boye mutuka oyo ememaka papa Simon Kimbangu na lilita mutuka wana kombo nango ezalaki nini soko oyebi kombo ya mutuka wana komela biso sur WhatsApp sa commentaire na yo tokobenga yo tokotindela yo koli na yo partout aux na monde tozalaka na 5 gagnants toza na États-Unis oza na Chine na Kinshasa na Afrique du Sud koli ekolanda yo ezalaki molobeli na bino Saint Figaro na papa coach Ngiama papa coach liloba soka na batali na biso émission leki bien elo na koloba kaka bafidèle nyonso ya chaîne oyo basabone eza chaîne moko eza bien bandekotisa bino bémission ya bien tokozwa lisusu batemps ya kolobela lisusu bomona mpe bapaster misusu baoleka awa baoya mpe na bavexe mpo bango baza makasi na bavexe biso ozala so makasi na saint esprit bapaster baza makasi oa la bible nous dit bayeba te vexe na motu mundele moto akomaka yango ta mosu akoma mpe mabe ya place mosusu mpe abetane libaku mais fallait ce qu'on va makasi na obelela saint esprit a révélé bango ba choses cachées place on ande baza limité parce que biso ça va makasi côté wana gagner non ba vexé mais côté pena molimo santu nga okitsa ye pena bo avandi na no solane mais vende no tika nga boende ya omona na mboko nga tina longa mboko na souffra te na ya mboko na souffra te na souffra pe te pona belela kimbangu mais bon s'abonner en tout cas chaîne yango yo bon s'abonner en tout cas merci papa na ndengo ya mbingai na pesi mbote na nga na maître Jimmy Seigneur kolo bilanga makofi yeso ka beti yo ka moko boye faux donc bat bon ba susu mais papa autoté biso on peut maître Jimmy Seigneur ouais comme on est maître Jimmy Seigneur grand boxeur pembeni to monaka manguli manguli azala wana pembeni na ye na pesi mbote na nga na Shai Ekila Shai Ekila moi si na ye komoni za Black Line na Dej donc na pesi mbote na Manadine ebango mama Mwilu na pesi mbote mingi na pesi mbote na David Kai bogar moko boye na pesi mbote na Yoyo Kai na pesi mbote na babatu nyonso bakimbangiste na pesi mbote na Jojo mwana ya maître Jimmy Seigneur na pesi mbote place aza na yebi Holanda biso na pesi mbote na Percy mwana maître toujours na pesi mbote na abateke belé en tout cas baleke belé baleke belé na pesi mukimo mbote en tout cas tozali merci na bino merci papa na ndengo ya mbinga en tout cas merci beaucoup appel surtout zo sala awawa na bino ba pasteur bozota la biso oyoki maloba ndeko alobi ete tozalaka na Yesu na Congo toyebaka te tozalaka na molimo santu na Congo toyebaka te oza na tembe olingi o contredire benga Saint Figaro tokoyanola yo tokoinvite yo na plateau na biso ezalaki ya bino molobeli Saint Figaro likambo na moto te bye bye tokoteli na mission ezali koya bye